na ngai nasenga na nani o Tambula malembe mama Tambula malembe na mokili o Tambula malembe mama Tambula malembe na mokili o Bongo Papa kifumu vraiment eh. Papa azokamwisa ngai ti sikoyo vraiment akomi kaka te sikoyo fala ya na ntongo mpo asala misala ngai asaleli ye misala ah et pourtant ayebi yango bien ke ngai fale nakende classe hmm? transport mpe ekomi mpasi soki amoni ke alembi na ye mosala comme akomi mokolo alobi kaka mpo boye tokotambola na ye ndenge nini oh papa oyo azosala bien te eh? ah. Tata mwasi bonjour. Bonjour. Namoni kuna baninga bakangi mituka bazokende bongo yoke te. Kasi retard oyo nyonso nani alukeli ngango? Eza yo te papa Kifo. Ngai nasali nini? Oyebi yango bien fallait oya na tongo tongo osala misala ovandi na yo. Tozalaki na losambo tosali tosilisi losambo babengi biso ba papa diakonese hein tosolola makambo ya eglise yango wana totikalaki. Kosambela toboyi kosambela te papa. Oyebi ke ba papa mingi bazo telengana na ba bar bazoluka misala bazozua ngo te. Yo ozui chance vraiment musala no ya bien bon ozo negliger hein? Na negliger te maman. Papa Nico, tala montre no so heure nini? 7 heures. Hein? 7 heures. 7 heures? Eh. 7 heures wapi? Papa Kifumu, oyaka heure nini? Nayaka wa 6 heures. 6 heures hein? Sikoyo 7 heures? Eh. Sikoyo osepeli ndenge azoke retard? Eh? Madame ngai te. Sikoyo tika nde nasalela yo musala na kati ya ndako eh papa kifumu yebisa nga nanu boni ko papa oyo eh. Limbisa nga madame. Nalimbisa yo eh nalimbisa yo sikoyo tokende retard osepeli lobela to osepeli ko boni boye papa oyo Bon eh? ye sikoyo soki azokende retard nga nakende heure nini? Ya papa azosala ko. Nga namela ti te. Kasi yango wana kuna yango wana kuna na moto. D'habitude oservaka nga heure oyo hein? Kogangela ye bozwi makasi ya kogangela ye aza boy aza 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 domestique aza euh, nani mowumbu te ah mowumbu te bongo ayebi ke ayaka heure oyo oyo basambela na ndako basambelaka te nzambe ayokaka kosambela bango te na supplique yo mama kosambela yoka faut kende église ya ndenge wana boni ko papa oyo fifi kifumu papa ma cuisine merci Ya bolongola ye ka bozwa bino ka mua musala mususu eloko moko pe ya malonga asala ka eza yango. Nalongola ye ofutaka ye? Ata nga te nafutaka ye yaya. Botika na kogangela bango hein. Bonjour patron. Bonjour. Heure ozo yango oyo? Eh, nayaki banda kala na fandaki nano moke kuna. Moto azokende retard azonga. Ah. Hortense. Yaya. Mbongo ya 10 pusu. Versement alobi mbongo ya 10 pusu namonaki yango te. Eza wapi? Hein? Ozomona te? Kasi loba te. Yebisa nga mbongo ya 10 pusu eza wapi? Okoma osakana na nga? Papa koba apesaki nga mbongo yango retard yango namonaki moyen na deranger yo na pongi eza te nabombaki yango. Obombaki yango eza wapi? Nazui mbongo ya 130 pusu ya 10 pusu eza te. Obombi mbongo ya 10 pusu pourquoi? Hein? Na kati yo te ndeko na yo aza nde lokoso. Mbongo wana nga nabombaki yango napesi yo na tongo. Kasi lokoso azali na yango mwana mwasi oyo. Yo papa likambo nini? Likambo famille osi etali yo. Etali yo papa. Arrête. Eh? Sala mosala osalaka. Boni boye ko? Arrête. Mbongo ya 10 pusu eza pesa nga yango. Kende ozwa pesa nga. Non non pesa ata na fo. Nalobi kende ozwa pesa nga sikoyo. Hein? Hortense kende ozwa pesa nga mbongo ya 10 pusu. Pesa. So bozosala complot wana semeki na yo. Hein? Na mosala oyo nga nazonyokwama nango te. Hein? Papa etali yo te. Etali yo te papa nini? Papa koba. Pato. Yesa mosala. Merci papa. Nga namonaka pasi. Landa nga na ndako naozela oya. Chérie, na na posa na yo. Yaka nanu tosolola. Nalobi landa nga tosolola. Eh. Kosakana na nga te mango osala na kati ya ndako. Madame. Mais oza wapi? Sanoki. Tala na noki soki bazobenga osalaka noki. Hein? Nazoya. Oh. Fifi, toyokana. Hein? Nakomozwa mpe ba rapport mingi. Moto ya mosala aza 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 esclave te. Hein? Osaka na bango ti wapi? Lelo soki ozolia ozolata kitoko grâce na bango. Gari Kifumu azopesa ngai ba rapport. Nani papa Koba ndenge moko. Zwa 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 quand même bango na respect. Hein? Kolanda mosala bazosala te. Nga lelo mpona koma boye nabandaka ndenge wana. Nabandaka na mosala wana nayebisaka yo. Mosala nga nabandaka nango yango wana. Mais soki osaka na bino na mbongo yango ah, obie natika na nga nateka yango nyonso. Est-ce que nga nasakana na bango? Hein? C'est souvent problème eza toluka toluka ba problème te papa. Hein? Mais sikoyo kala te na libanda papa Koba alobi nini? Bongo asali mabe sikoyo abeteli ye maboko. Oh. Ndenge asali bongo sikoyo nabeta maboko. Nalobi eh, si napesa yo ba instruction. Soki aza na plainte ya kosala akomi na mokanda, soki apesi yo o repondre ye esili. Apesa ye nga pe te. En plus ça toyokana nano hein. Toyokana. Nalobaki no likambo ya parfum. Pona o parfumer ndako mobimba nde eza. Hein? Ozosala yango te. Nabandela, nabandela place eza. Nalakisa lisusu. Esi nayebi. Ah kasi. Esi oyebi. Oyebi mais osala yango te. Kende epa tonton Feli. Parfumerie les copains na Bandal Mola. Toyokani. Eh, nabandeli mpona oyoka. Eh, nabandeli mpona oyoka. Bon, nga komo okende. Okende. Yaya, pesanga mbongo ya transport. Dozongi lisusu mbongo ya transport. Ebongo ya 10 pouces wana emonani te. Mosala yango ezalaki nini? Kende salela 10 pouces wana, kende salela yango. Wana somela nango basila. Naboyi nakopesa yo te. Mbongo ya 10 pouces wana salela yango. Mais na pokwa lero oya namona yango. Nayebisi yo ndenge wana namona mbongo ya 10 pouces wana. Omona mbongo ya 10 pouces sikoyo ozwa yango wapi? Ndenge asomba syllabus mabe eza wapi? Eh? Sikoyo osepeli ndenge atangaka? Eh Fioti? Bolingo ozangela nga? Nakende mpo na nini papa? Merci. Eh? Boyokana bino mibale. Bino sikoyo moyano ndenge azotomboka. Mwana osomaki mpo oyebisa ye nga te. Eh? Nazali na cope moko. Ibo ozolukela kaka makambo, olukela kaka makambo. Nazali na cope moko, wana senga ya mbongo ezalaki te, wana nazwaki mbongo wana nasalelaki yango. Kasi luka mbongo mpe na pokwa te. Luka te. Seme epesaka biloko ya matoi. Sikoyo wana otika na nini? Otika na oyo moke wana, oyo eza na chambre. Na pokwa mpe yaka na mbongo ya bato, oyebi nga azoloba awa, yaka na mbongo na ye. Explique kaka yaya ko semeki. Ozoka ndenge azotia makelele mais tika kaka mama tika. Oyoka nti yo na yaya na yo ngai namoni likambo ngai nakoloba te. Po ndenge aloba ayo momona ndenge aloba likolo ya mbongo na ye. Bolingi kaka kozwa kaka mbongo na ye. Yo moyebi yano ndenge asilika eflu tika. Bifelo oyebisa nga ke semeki na kozwa mbongo wana. Ozwi oseli makambo. Soki Sanga ya tongo nyonso bolongo. Oh! Ina na kolo na kobebi. Nyonso na kolo na kobebi. Oh! Namona yo. Ndako mobimba. Soki nabongisi babebi. Fere ake wapi? Fere! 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 Na tongo boye mpe baba. Fere! Oh, ndako mobimba zoba bazoba. Bika mpe nano alamuki te. Fere abimi beto mosala mosala te. Fere! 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 Ngai. Tango nakobenga okoyoka te. Mais nauti kobeta bale, nayeka sikoyo. Eh sikoyo. Pesa mbongo obeti na bale pesa. Oh. Ba lelo bapesi nga mbongo te, lelo bapesi nga mbongo te, non, lobi bakopesa nga mbongo. Lobi eh. Nalala nzala ti nalia lobi. Tato na yo ndenge moko bepongi bepongi na ndako. Yo mpe ndenge moko. Mama, misili na nga natikaki wana oliaki yango? Naliaki yango. Mais olia yango mpo na nini? Misili oyebi place euti? Omoni ndenge ozwaka kindoki? Oyi place euti? Nani azwa kindoki? Ngai Fere. Oh, mama. Osalaka bongo te. Fere, ngai nazwa kindoki. Mama, nasali une semaine nazolia te. Nazokufa nzala awa. Ngai na bino ndenge moko, bino boboti ngai naza mwana moke. Ngai funa liaka bino kokufaka nzala. Nde boza wana. Ngai funa liaka. Ah. Nde bayebisaka mocobola mokolo oyokaka nzala te. Nde bayebisaka yo te. Mais bino boza mikolo. Nani aza mokolo? Bino boza mikolo. Mpo na boti yo. Misili bobombi ala bolie. Oh. Misili ya nani? Papa misili na bombi. Mpo nalia lelo papa. Naye kokuta sala bien. Nani ali? Mama ke. Bon sikoyo bino mbali bolie. Nga nali? Mais bino boza mikolo. Ah. Oh. Ngai. Lukela ngai lipapa. Lipapa eza na ndako. Ngai. Ngai soki bembi na ngai ikufi awa te, ekokufela nango na njila. Soko na njila te, na mbuka. Soko na mbuka te, na. Pika. Na. Pika. Osilisi koloba. Nazwa lipapa. Ozwa lipapa okende koluka mosala. Pika. Azozwa lipapa te mama. Eh? Oh. Yo soki nakoloba na tata na yo kokotaka. Nakoyebisa yo. Allez, assois. Pika. Pika. Naza koyoka te. Baningo na yo, baningo na yo. Tango bato bake koluka mosala te. Yo oluka mosala te? Eh? Pika. Pika. Oh, soki nakoloba na yo talaka nga na elongi pika. Okoyoka. Mama lobaka pe ata malemi. Kanga monoko na yo. Volvo e. Kombo wana bapesa ya Volvo eza ya pamba te. Yango wana na nzela ya Matadi ba camion ya mike mike soki ekutani na Volvo na nzela yango moko mbangu na esubi papa ndenge oza kongangela wana Volvo balobaka ndenge wana te kilisa kita kita nazali quand meme mobali na yo ata naza kosala te naza samer kitisa mongongo loba vanda sikoyo loba na ngai loba na se Pika na kitisi mongongo. Kitisa. Pika na tuna yo. Tuna. Pika yo oluka mosala te. Eh? Oluka mosala te pika. Ha? Moningo na yo, moningo na yo koba. Mama lobela ye. Kita na si, loba na si na koyoka. Pika soki nakomi na kanda na kita te, okoyoka. Moningo na yo koba. Okomona mosala okosala. Mwasi na ye malamu, bana ne baye malamu. Yo osala te be kolala mpongi, kolala mpongi. Nakoteka mbeto wana natala soki okolala nini. Makala natiaki na poto nakomona mbongo te. Bobimisela nga mbongo bino mibale. Mama bongo naza na mbongo. Na, makala na bobimisa mbongo. Eh Volvo, osilisi? Loba sikoyo na. Omoni ni ngapi mingi? Onyati nga na sheba itambi na yo. Olimoni nini nga? Eh, kozala somere lelo. Eh, na ndako na nga lelo nakoma mombu. Eh, tambula awa na mokili ya bisu. Osho omona na nzela ya bateke kuna basali societe. Osho omoni na baterrain mosusu basali ba compagnie oyo baza koluka ba travailleur nga na kei te. Yo oza kosala nini awa? Nga nazobeta bale. Oza kobeta bale? Eh, oza kobeta bale fele awa na ndako oyo tokolia bale te, tokolia botini oyo olati soki bwatu soki maswa omema yango olata na kalamu ebanda kotarvase bato. Papa, ti oyo omelaki lobi na pokwa nde apesaki mbongo ngai te. Eh. Ewutaka na bale te. Eh, mama, koluka mosala ngai nakolisi bana. Mwana lisusu ya mibale yeyo. Ya liboso ye wana kuna akenda na libala. Eh, eh, nasali nini na mbuka oyo? Eh, nakoki kokenda mpe nayebisi ba voisin. Eh, ba voisin! Soki chômeur ya liboso ezali nga, bodepese. Boyebisa mama na bino. Eh, makambo aza kosala awa na quartier oyo, nakomi mambo na ye. Eh, yango nasali ye nini? Eh, mpo na kisomeli na ngai. Eh, Volvo. Volvo. Okobenga nga na bozobo na yo. Eh, Volvo naza Na bozobo na yo okosala. Soki obandi lisusu likambo ya kisomeli, je t'assasse. Eh, papa. Pika yo nakomona olingi koloba nini yo? Olingi koloba okoluka nga makambo pika. Bumanga, bumanga. Aboma yo pika. Bumanga. Soki okoluka mosasi nakozonga. Nakoluka kaka. Okoluka. Nakoluka. Mokolo nini yebisa nga? Ata lelo nakoluka. Bima kende koluka mosala. Bumanga. Bima kende koluka mosala. Oui, bumanga. Soki eza te nga nakei. E bumanga. Okoyoka. Nakei na ngai. Sele koluka nga lisusu te. Soki okwi mbongo tindela ngai, nakoya lisusu te. Nakei. Mama, nga nakolanda na nga kaka yo. Ah. Volvo zunga. Volvo zunga. Nakei. Eh, Volvo zunga. Papa, Bumanga. Tout ça c'est toi, papa. Fere bumanga. Nyonso eza yo. Eboningaki boni. Yo mwana mobali mbeba buti kata ndako nyonso tu. Papa, nalobi. Eh, mosala yo nini? Nazobeta bale te, papa. Nalobi papa. Tala moninga no papa. Papa bumanga. Papa, fana na. Wabuminga. Papa. Fana na. Umesala kunganga bumanga. Fana nanu papa. Soki somela libusu ezalinga bumanga. Papa. Oto yo bumanga. Papa yoka nanu te. Mama yo bumanga. Esoko na bumanga. Esoko na tikanga. Embele yo bumanga. Embele yo bumanga. Awa mosala ezali te, eh papa. Tolongwa awa toki na depo wana ezali kuna. Toluka ata mwa eloko esalisa biso. Eh mama, bokomona te papa na ngai. Kuna yo oza sili tokozwa. Eh, mais koma kuna bato bakozwa biloko yo ozali ndenge nini soki ngai nakoloba na yo okongalela ngai. Eh? Yo ozo kongalela ngai lisusu. Ah mais kui, ezali pusu na ngai. Ezali na ngai. Okosela ngai. Allez, telema, longwa. Longwa, longwa pusu na ngai. Nalongwa mpo na nini? Longwa na pusu na ngai ko, okomona. Eh? Nakotelema te. Ah, telema wana nakosukisa yo, longwa. Sokisa ngai nakotelema te. Nabi longwa pusu na ngai. Moto apusu. Bakuba. Hein? Yo ye kotomboka. Oyaki po totomboka to po ya kobetisa masolo. Awa ezali ngai. Ngai nazali chef na bino. Biso nde kokuta biso awa. Ngai nazali chef na bino. Mbote na bino. Mbote mama. Mbote mama. Puso ya nani? Puso ya ngai. Ah. Eh. Naza na poso omemela ngai saki moko ya fufu na de bidon ya mafuta. Saki ya fufu? Eh, moko. Na de bidon ya mafuta? Eh. Bon, okopesa 20 francs. Ah papa. Ata yo moko 20 francs ebele ebele ndenge wana. Kasi 20 francs te mama, olobi nini? Zwa 3 francs papa. Olobi nini? 3 francs. Longwa yo moto wana. Longwa, longwa ko mama. Bon, papa, Ah, 3 francs. longwa na kosusu longwa. 3 francs pamba, nasengi 20 francs. Okende kolongola ngai 3 francs. Bon, kasi loba kasi nayoka suka kono. Bon, pesa ngai ah, 10 francs. Ah, te zwa kasi 8 francs suka. 8 francs. Eh, oui. Ah, 8 francs yo, telema papa. Telema yo moto goigoi. Papa nango kuna. Bino bozali na pema. Tokende boye. Tokei noki mama. Ezali awa. Koto kuna. Yo. Yo. Yalaka na beti yo. Ekomi makasi. Bona makasi te na nini? Omonisa ngai mpasi boye. Yo okosi ngai ezali bapusa na mabaya nzoka ezali fufu. Yo mona yango eza fufu. Yo mona yango. Okosaka na ngai te. Okokomisa ngo, okokomisa. Okosaka na ngai nakomona. Bi na yo boye. Awa nde tosuki. Soki osaka na ngai okomona ngai mabe mama. Nazali mabe na ndenge okomona ngai. Awa nasuki awa. Oza mabe, ngai mpe naza mabe nayebisi. Nalobi nasuki awa nasuki awa. Okosuka awa te. Soki te nakopesa mbongo te, soki te nazwi pusu mosusu ekitisi. Olobi nini? Nakokitisa biloko na se na pusu mosusu nakopesa mbongo. Tala mama, kosaka na ngai te. Osaka te na nini? Banga ngai, pesa ngai respect. Nazali tata, nazali na bana na ndako. Kosaka na ngai te. Eh, ngai naza na bana, ngai mpe naza na mobali, naza na bana na ndako. Nini? Mobali, mobali nini okobala ngai? Yo mobali nini okobala? Mobali naza mobali ngambe soki atelemi okokoka te. Ah, ngambe wapi? Quel niveau? Quelle est ta tension? Bandi video. Naza kuna te. Nakobeta soki osala na ngai mama. Okobeta nani? Okobeta nani yango? Beta, na te Soki awa nakokitisa yango awa. Na fouet beta, ba polisi baza Eh, kokanga yo kosaka na ngai. Ngai na yo tozali kasi moko. Kasongo. Andre. Ngai Kasongo yo Andre. Okosaka na ngai te nayebisi yo. Soki osaka na kokende yango te. Naza mobali aleki yo. Mobali wapi okolakisa Mobali ngai? aleki yo. Ana nunguki kuna yo mama nakososola yo. Soki olingi nakitisa biloko. Soki olingi okitisa yango. Ah, motema ozali na yango ya mabe. Motema mabe. Basi wana bayebisaki ngai na ti nazwa yo te. Okobakisa mbongo. Okobakisa mbongo. Okobakisa mbongo te eza makasa te. Mpo nalakisa yo nakokende yango. Okomona. Eh, mema ngo. Okososakana na yango. Okokomisa ngo, okokomisa ngo na yebi. Nakokende. Okokomisa ngo. Okolakisa yango kimwasi. Okokomisa ngo nalobi okokomisa ngo. Tati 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 Yaya. Outi wapi? Nazali libanda. Ozali libanda. Banda obeta carte. Banda obeta carte. C'est ça. Petit. Donc, yo epai na yo, ta vie ozala souci ozala souci nango te hein? Vie na yo, un grand garçon comme toi, ça ne te dit rien. Au lieu okanisaka avenir na yo kozala wapi te eloko te. esprit hein? Nazwi yo natie na station. Sala ata mosala na station. Okimi. Teka ata na boutique. Okimi. Olingi te. Carte. Obanda carte banda tongo ti butu. Carte na carte. Carte na carte. Carte na carte. Okolia carte. Na jeu de 6. Hmm? Ya mosala otiaki nga nakokoka na nga te. Okoka te comment? Bango bakosala baza age moko lokola yo. Si baza age moko lokola yo, okoka te comment? Ya nga na kin nakokoka na nga te. Ah, mosala nyonso ozotia nga nakokoka na nga. Voilà. Soki na kin ozokoka te ou bien nazongisa yo alors. C'est ça. C'est ça que tu veux. Ya camarade na nga yaka Pati Mbaki. Auti okende poto lobi. Mais makambo nayebisaki yo banda kala ya ozokipe te. Nga nazo koka te tina ata na Etats-Unis. Naoki nde na Etats-Unis. Awa ozo koka te na Etats-Unis nde okende koka. Hein? Na Etats-Unis. Okende obetaka jeu de 6 na Etats-Unis, hein? Ya na ba courage na nga. Soki na Ah, tika makelele. Nazo so solo ya di. Tika. Soki na ke Etats-Unis. Arrête. Arrête. Tika. Kende pa ba papa. Yebisa bango Nicole faut ba perfuse ye. Ozoyoka nga? Nazoyoka. Donc asalaki malaria deux plus. Faut ba perfuse ye. Donc nazongi juste ke mpo natinda yo okende koyebisa bango ke bazo perfuse. Oyoki? Nayoki. Donc sikoyo kende na sikoyo makambo fanda susu obetaka carte wana eza te na jeu de 6 wana eza te. Oyoki? Oya répondre olobi. Nalobi kende nanu. Opesi nga mpe mbongo ya transport te. Awa kaka pene pene awa okende makolo te. Ya eza mosika. Vas-y, kende en face natikaki mbongo ya masanga etikalaki kuna kende bapesa un franc kende. Olingi facilité to yo na suki otie lokola zazu mokolo ezali okolamuka na ntongo na kati yango na paloli yango na gilet okoyeba. Yuyu! Yaka. Yango bosala nini na chambre kuna? Tobongisa bakali. Eh! Apesa safu nini? Oyo eza biloko ya papa na bino. Napesa yo. Openga moko oye. Bino bolie safu te na cuisine. Eh! Oyo ndambu ndambu wana vraiment. Safu wana ezalaki 10 na omona kaka 5 wana. Nadine. Nadine wapi? Yo olobaka kaka Nadine Nadine et pourtant yo mpe oyibaka biloko na ndako. Aosekisa nga camarade ne. Nadine toliaki onga ali na safu te. Nadine aza. Ana chambre. Bino makambo bino bosalaka na kati ya chambre nakoyeba ngo un jour. Kosala nini mama? Kaka chambre chambre chambre. Bonsoir papa. Bonsoir. Papa kasi osepeli te olingaka so papa na bino ayebi yo koza wana kolia kaka safu moko nayebi nyonso aotikela nga aotikela te aotikela nga Pembeni. Bonne bino. Toza bien. Wapi Nadine? Ana chambre. Fanda awa. Fanda. Kasi benga nani? Nene pa fanda te kila moto te. Nene aliko. Ah eza te. Benga ndeko na ye. Toki eh. Moye te. Eh. Ah, tokosala pasi moye te. Nadine. Papa, bonsoir. Bonsoir. Euh, Nadine. Papa. Yo makambo nakopekisa oyo te. Mama, tala ngai ba mama na ngai na ba papa na ngai. Hein? Mbongo nakosala balia yango te. Yo okoka te. Mwana mobali oyo azali awa. Oyo bakobenga soki nani soki jo soki nani soki belhomme. Yo ozo ko continuer na makambo na bango. Yo okoka te. Papa, ndokosola. Kaka! Yango nalobaka mwana oyo azwa ngai te, azwa famille na bino. Nini? Ozobanda nde nazwa famille na biso? Mpo nini yo olingaka kosambwisa ngai na miso ya bato boye? Okomona mwana azwi bizaleli na ngai mpe bizaleli ya mama na ngai, napesi kombo ya mama na ngai, kasi mwana oyo soki awuta wapi? Olingi mokabola eh? Nakokabola eh? Makambo okosala nde ezali malamu. Pesa ngai mai nasoba mpo olandi. Olandi yango malamu. Yo moko oyebi bobo na ngai. Bongo ye abosani yo. Obandaka kaka na discussion. Okende na chambre kuna. Makaka yango olongolaki mai ya. Ngai. Zela kuna. Nani kuna? Tala soki nani. Bana bazali awa balingi moto mosusu. Kota! Ah. Oh. Oh! Bon appétit. Pika. C'est mec bon? Bien? Eza bien? Eh. Onoye? Dani, okoleka. Fanda kosemi. Akoleka aye. Naza koleka ndenge nini? Yela ye verre moko kuna. Sukola maboko. Sukola maboko. Nalia. Oh. Yo moto omoni na biloko oyo olia. Okolia te. En tout cas pika yo hein. Tokila. Moyen te. Nazwa nanu verre moko. Ndenge nini? Yo bien bien. Wana safu emonani te. Mosala ongo ya kosala. Mosala nini? Hmm? Hmm. Nabi bien. Papa, nga naza ko souffrir. Soki osalisa ngai, salisa ngai. Na ndako naza kokoka te. Mibale ya femme soko mibale. Naza moninga na yo. Koyeba. Lia lobi soya. Nauti kuna na ndako, ndenge omoni ngai awa, ngai na Volvo. Tokamatani na Volvo. Mosala. Naza kosala te, kolala kaka bapongi. Ozali négligent. Mosala ezali tata mama. Mosala? Oui, mosala ezali tata mama. Nayebisi ye. To mosala ezali tata mama. Oyebisa ye. Diaka. Lobi na ngongo oyo, oleka lisusu. Lobi? Nakoleka. Oba yo ozali ngai, nakoleka. Tala namoni situation boye. Chaque jour, semaine, nasali mabi. Naye na bana oya. Est-ce que balobaka na moninga boye? Amoni nanga. Na ela koleka moto aya kotala. Te, koba biloko ya boye nakosepela nango te. Amoni nanga moyen te. Ntango na ntango akolia kaka. Oyo ngai. Zina papa. Naza moyiba te. Mwasi aza kofinga nga. Ke nga nazali bolole. Naza kokoka kosala mosala te. Nazali chômeur. Yango namoni pardon. Yango namoni eloko nga nalingi koyebisa yo. Bon, likambo ezali te. Nakozwela mosala. Hein? Eh, epai ya patron na ngai kuna bakoluka moto ya mosala. Ha! Mais yo alingi bato bazala makasi. Soki ozali makasi na yo okozwa mosala. Donc, ndenge makasi na yo. Mama yinanga mai. Mai Eh, yango. Baliaka boye te. Tia biloko na se. Yebisa ye mpo na ndako boye te na ndako wana te. Baza kotungisa ngai. Yango na ndako oyebi te. Nayebi te papa. Olinga ndenge nini? Bana oyibi ngai. Bana bakozela fufu. Osokola maboko otikela bana. Oula. Patron na nga aza na akoluka moto ya mosala. Soki ozali na makasi na yo, okokende kuna okosala mosala. Mosala mosala nini? Mosala mosala nini? Okoyebela kuna. Bongo ya. Bon, ndeko ngai naya mokolo nini? Bon, tosala boye. Tokutana na lobi. Lobi na Bumbu. Place nini? Na prison Makala, na baba ya feshi. Yo ozali nga na coin wana. Na coin wana. Yo ozali nga na coin ya feshi wana. Nga nakoya kuna. Soki nga nakolongwa, soki nauti awa naketi Ngiringiri, après nake kuna. Hein? Bongo oyebisa bango. Likambo ezali te. Moto na tembe. Akweyaki na se. Moto na tembe akweyaki na se. Bino bandimi bokeba dalagona akweyaki na se. Tokobunda na dalagona. Yaka te. Eza uya. Ah, kuluba. Ah. Alamuki? Boni. Malamu. Bonjour. Bonjour. Patron alamuki? Eh, aza na ndako auta sola. C'est qui? Auta sola. C'est qui? Oui, c'est qui? C'est toi. Ah. Eh. Oyo moninga na ngai. Kombo na ye Papa Pika, Tito, Akuna Matata, Kingo Ebende. Kingo Ebende. Eh. Donc biso mibale na ye tozalaki nde ba bampasa. Eza ba classe na biso totangi esika moko ngai na ye. Babengi Koba, babengi eh, Pika, Tito. Bazwila kiti kuna afanda. Tito Pika kuna Matata Kingo Ebende Pika she. Papa, ah, zela ngai te. Nakoya sikoyo. Ah. Hein? Zela ngai na. Nakoya sikoyo. Bimisa ngai nano nazopesa kiti. Nalingi nayeba Kingo Ebende wapi bazolo. Kende kozwa kiti Kingo Ebende yo omoni yango Kingo na ngai eza Ebende. Abongo nani alobi? Saka na ngai te moto asopaka mai na nini na matebele. Eh, yo omoni biso nyonso bato ya droit wana. Bandao. Ngai naza na droit na ngai. Mais nga pe eh. Ngai awa naza mokonzi awa. Oyebi moto azokonzi awa nani? Siza ngai. Ngbana yo. Papa mbote. Eh, mbote mama. Oluka mutu papa. Te tuye na nani muninga na ngai nani koba. Koba? Eh. Ah, yo ndeko ne papa. Nga naza nde kamaladi na ngai. Aza kamaladi na yo? Eh, ngai kamaladi na ngai yango wana na toye awa. Ah. Bo papa kia. Alobi kaka aza koya nabimi kuna nayibi te. Tikolela komono eh? Mama. Oh, eh, mama. Moto oyo nabaki na koya na ye numero 13 ezali wana ezali na moto te lokola ya koluka mosala eh, yango nayaki na ye mpona numero 13 ezali kuna. Papa wa makasi kote makasi mama azali makasi. Azali makasi mama. Poso olingi tozwaka moto oyo nti yo. Eh, azali makasi moninga na ngai nakoloba na yo mama. Ngai na ye tozalaki esika moko makambo na biso nyonso tosali biso mibale. Eh, azali makasi. Zela nabengi lo patron no. Kuluba, olati boye nini? Kasi mosala te oyo mosala okomona na ndako na ngai. Oyo mosala okomona na ndako na ngai yango te oyo mosala. Bo mosala olati nini boye? Oh. Oh. So eza mosala ya kolata bilamba ya boye na osala te. Boni boye. Toyaki ndenge mosusu ake kolata bilamba soki zebula soki nani soki bongo balataka boye yo mwasi no soki amoni yo. Nalobi hein soki omoni mwasi na ngai azali monene bana na ngai bazali bien ezali mosala oyo. Eza au juste ezali mosala nini? Nalobi na yo papa bomba sekele. Oki ndenge nakoloba na yo bomba nde sekele. Bomba sekele mosala nini babombaka sekele? En tout cas wana tokoyokana te. Ngai naza moto ya manière nini wana? Bonjour papa Koba. Ah patron. Oyo patron. Bonjour. Patron ye. Ah patron. Oyo azali moninga na ngai. Numero 13 ezangi moto. Yango nayaki na ye po bazwa ye. Kasi kombo na ye Papa Pika, Tito. Akuna Matata, Kingo Ebende. Kingo Ebende. Eh, ba classe na biso totangi ngai na ye. Esika nyonso ngai nazali esika ye azali. Moninga na ngai mpenza. Babengi Koba, babengi Tito. Eh. Azali mpe makasi papa. Papa okoka? Ah, papa. Na okoka. Okoka. Eh, na okoka. Bon. Papa, mosala eza mosala. Ozoyoka nga? Nalobi ozoyoka ngai. Eh, papa luba na yo matoyi eza koyoka. Oh, maboko moto eza kosala ba mouvement. Oh. Kaka obandi lelo, hein, obandi na ba désordre. Nga lingaka Tika desordre. nanu kuna te. Ozala na patron di. Ah, kokisa ngai soni te. Oyo patron na ngai. Hein? Naza kokanga mabuton, nasali nini? Yoka nanu kuna. Lelo kaka ebandela lelo bamona yo mabe. Ezali boye nde. Hein? Oh. Patron aza koyoka. Bon, papa, mosala eza mosala. Hein? Oui. Nga aza genre ya ba patron banyokolaka ba travailleur te. Hein? Oui. Po pasi ya mosala, nayebi pasi ya mosala. Ndenge yo moko ye, moninga na yo amemi yo. D'abord, c'est le respect. Hein? Oui. Ozoya mosala na heure ya malamu, po osilisa mpe na heure ya malamu. Hein? Eza ba patron mosusu akozwa domestique azwi neti esclave, ngai te. Hein? Nakopesa yo respect, yo mpe respecte mosala na yo mpe orespecte nga. Oui. Naza na mwasi, Oui. naza na mwana, Oui. naza na petite sœur na nga. Oui. Hein? Oui. Ndenge nazozwa papa Koba, aza papa moko naumeli nasali ne 25 ans. 25 ans. Oui. Ezali oyo te. Ti lelo nakóma na numéro 140. Oui. Ngai oyo. Grâce na ye. Oui. Hein? Numéro 15 na numéro 20. Oui. Hein? Ezangi mutu. Oui. Oyokani? Oui. Nayebi biso ndenge wana madame na nga ye. Identité na yo okopesa ye. Oui. Hein? Oui. Apesa yo identité complète. Oui. Kombo, Oui. obala Oui. na adresse na yo. Oui. Hein? Oui. Versement akoyebisa Oui. modalité nyonso. Oui. Papa Koba alakisa ye na nsima kuna numéro apo. Patron limbisa moke. Lokola mpe mama yali awa na profite naloba na yo likambo ndenge ezali. Ngai nazali mwana moke te, nazali mokolo. Nazali na ndako, nazali na bana, nazali na mwasi. Kasi mama eloko alobaki na ngai alobi na ntongo awa, nayokaki yango eyaki malamu te. Azali mwana na ngai. Akoki koloba na ngai ba réponse ya mabe te. Ngai na bino tobandi lelo te. Hein? Tosali 25 ans awa nazali na epai na bino awa. Nafinga moto te, nalaka na likambo ya moto te. Soki lelo biloko oyo ekomi boye, ezali ngai. Wana nalobaka yango ezali bosembo, ezali témoignage nakosala epai na yo. Soki biloko oyo ekomi ebele boye, ezali ngai oyo. Nayoki. Ah. Ti yaka otala, oyaki na coupe? Coupe yali? Coupe ya nini? Kasi oye mosala mosala oyo oyo nini? Kodi papa. Hein? Patron na ba na coupe? Nalobi akende lakisa ye Yaka. numero wana. Yaka boye. Kasi olobi eza makasi. Papa lelo. Hein? Papa banda lelo. Akobanda Mama kokende na, tala nano nano. namoni Kende situation nano ya tala, te. lakisa ye ba Yaka, numéro yaka. wana. Ah ekomi ya kosenga ba coupe. Yaka. Nayebi nanu te soki ezali nini. Akontrole na ba pneu wana. Soki namoni papa aza matata eh chéri. Hein? Yesu nde naomona ye aza matata. Est-ce boyokaka na ye? Hey, papa kuma kuna kokaka ye te, bongo ye na kokoka ye. Bon, Hein? natala nano bango soki baodiscute. Yo pe lo na obana o. Koya retard wana osepela nango te fioti. Tika biloko wana. Nalobi Mosala ezali tata mama. Eh pita nakoloba. mosala azali mama mama. Tata Nalobi, mama. Mosala azali mama mama. Tata mama. Ngai soki omoni basi bakomi boye ezali mosala oyo. Tala soki basi na yo bakuma buyi, namoni buyi yango te. Yo mosala omemi ngai nakenda kotala ebele ya bapusu otandi kuna wana okamati mpe numéro 23 ngai namemaka numéro 23. Pika. Ngai nasali 25 ans na mosala oyo. Hein? Tala bana mike bayemba nzembo oyo. Mama oyeba te somo bayeba te bayeba te basali nasali 25 ans na likambo oyo. Sikoyo soki mwasi na ngai ayokaki na kuma kopusa pusu. Ah bongo tokona kofuta tokona pusu na yango awa. Tokokende biso kota lobo kuna obe tokei na bumbu ngiringiri seremba omoni na mosiko ezali na ngiringiri bilali tokoki kosala bakote kuna bakomona biso ata na libongo tokei soki mpe moye ya ritari kinsuka eh, maluku esika nyonso makololo makasi ya makolo Ngai John Las nabandi kopusa pusu. Koma. Ebongo soki na nzela tete a tete na mwasi na ngai. Eloko ezali te ngai nasali 25 ans papa 25 ans mosala oyo eloko ezali te 25 Bon, ans esalaka mokongo mpasi te. okomesana Mokolo ya liboso Epesaka okomesana. nini oyo nini maladi oyo ya polio bukabuka. Non, non. Epesaka. Makasi na yo nakoloba na yo papa ngai nabelaka Mais soki problème ezali soki omoni ngai namemi nakangami yanga mbangu ede ngai eza ebandeli. Okokoka kaka makasi lokola nayebi yo makasi na yo ozalaki nango kuna nayebi okokoka. Bon nayebisa patron wana ke na na ndimi. Ndimaka ezali mosala ya papa nakoloba na yo. Eh, oyo okomona ngai boye ezali mosala. Longa wana oyo omilatisi lukula basumare nano mwana mwasi amona yo na mosala Makambo boye ezali te. malamu te. Ah ngai Tika kisalo. ngai. Wana nazwi ya retard. Lelo lisusu nazwi ya retard. Ozwa retard koba mini osala. Mama naza na ba course. Naza na ba course ebele ya kosala, hein? Ntango tokosola ngai na yo ezalaka te, okokuta ngai deja esi nalali, ngai nasepeli bongo te. Bon, trajet na ngai ya lelo nayebisa yo, hein? Nake. Naosala contrôle ya Babisu wana ndenge balobaki hein? Nasala contrôle na yango soki nalongwe wana na oleke pa gérant le simple hein? Na lemba soki nakutani na ye nazwi ye tokei epai ya nani anto. Mais ba heure wana nga nalingi te. Na en tout cas ba heure wana nda lelo penza nalingi te. Bongisa ta chemise hein papa. Patron amoni amoni. Omoni? Atali yango. Namoni patron. Nayoki mwana olela. Ah. Kende nanu contrôler na mwana wana. Papa Kimfumu. Mema ye kuna. Kende komelisa ye. Amema ye kaka kuna. Ozomona? Ozomona makambo yango? Kende komelisa ye. Va. Kende komelisa ye. Ayo obela mipanzi nga nabimisa lisusu mbongo. Patron amoni. Mosala ayelaki asa amoni. Osepeli nango? Pika. Osepeli na numero? Namoni patron namoni. Bon. Namoni. Namoni. Osepeli? Asepela te ndenge nini? Ye moto akomona mpasi na, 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 na nzala na bana na asepela te. Moyen te. Mpona nzala na bana na ndako na mwasi bon namoni. Osepeli? Bon. Na ndenge kaka nalobi versement na yo soki ozo respecter versement na yo nga na yo tokoyokana. Hein? Mais patron na namoni ndenge namoni yango ezali bon. Loba bosolo. Mpo nazali na kokima te ta moninga no bado akimaka boye. Bado akimaka kaka boye. Nalobi na kokima. Mpo nazali na problème na ndako nalingi nazunga nanu. Yango wana nalingaki kopesa ngai avance ya salaire nanu mpo i aider ngai. J'espère lobi ntango nakoya na continuer kaka mosala mbala moko. Kosala mosala lelo bapesa yo salaire omona wapi? Papa makambo eza ngai na ndako. Yo okoyokisa nga soni. Patron nga na papa koba tomesani mingi. 25 ans. Maladi maladi na ye nga nasalisa yango eza ya famille na ye nga nasalisa. Yo nakobanda mosala lelo na avance sur salaire ezalaka. Patron na ngai tokosala ata 28 ans. Oleka ngai wana mbula nini ekozala awa? Ngai 28 ans. Ça va, ça va. Etali ngai te mbali. Problème kaka eza kotungisa ngai na ndako. Papa, nazopesa avance avance sur salaire te hein. Bamaliri ye na ndako maladi station kutu naza komona ngai ata 30 ans patron tokosala kaka 25 francs. Hein? Bon, avance sur salaire te nakabeli yo. Ya kokaba. Eza ya yo. Patron nabanda kosala. Mais lobi na tongo. Hein? Papa Koba. Yo moto ye na. Nakoya kozwa ye. Patron ya tikala na ye. Ndenge akobimisa chariot wana. Ndenge akoya kozongisa yango. Soki eke libela. Ah te ekobunga te. Ekobunga te patron. Yo. Tokomesana kaka patron. Ngai ata 30 ans tokosala. Mpo na kobanda ba brique wana eza na sima ba brique nyonso wana. Bon. Patron. Alongola yango. Zwa ba brique wana tia na pusu lo alobi. Ba brique wana. Amedi yo okei otiki ngai boye te ndenge nini? Nazoloba te. Okamati okei? Oh boni. Bon wana ya yo. Oh. Boni boye kona ba elamba ya sous-marin soki nini. Akui na mai. Zwa ba brique wana nyonso tondisa na pusu. Nakozwa yango wana. Hein, ba brique wana ti. Nakolongola yango nyonso oyo yali kuna. Eh, tondisa na pusu otikela na lemba foire. Merci. Hein? Fufu emonani biloko soki ekokwama mokolo nini? Banyama ebele eboma sango yango. Yo Nzambe o pasi oyo ngai naya komona na Kisasa oyo nayebi te. Soki nakokanisa baninga mosusu bakwama bana na esengo, ngai be pasi. Hum! Libala tolukaka e. Mwa masango moke, banyama batondi. Tolia na bino elongo, po tango bino bokwaka biloko kuna bopesaka biso. Bonjour. Mbote tata. Nani atiaki sani oyo awa? Nalingi na ngirisa te. Loba kaka na ye na equilibre te. Mas nini oza kosala fufu wana biloko ya kolia ezali? Ezwami wapi? Yo omoni biloko na Ezwami te. Sepila. Sepila. Oza mobali moko ya courage. Tongo etani te na bimi. Pika. Pika. Oyo nini ngongo? Wa pika e! Buluka Pika! Ah! Pika! Yayi mobandi na kanza. Nazwi mosala te. Ozwi mosala? Esala longola yo. Longola nga kazaka. Nazwi mosala nayebisi yo natamboli pan pan de gauche à droite ma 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 pouf avenue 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 na route na balabala na avenue na boulevard. Ozwi mosala. Naye kokutana kaka na Tala mosapi na kako. Nakotala. Na matete na gare. Nakomi kaka buyi. Papa yaka. Ba wagon oyo nionso ya train responsable na yango ezali yo. Voilà. Quelle chance! Quelle chance! Osasa eh? Na eh, Ferre azali wapi? Ferre! Alamuka na pongi tout en suite. Ferre! Mama! Yaka mbango. Nazwi mosala. Bakomi kowela nga. Oza courageux, oza courageux, yaka. Nanga kuna koyaka. Bakangiseli nga 4 wagon ya train. Eh. Nakangi na mokongo. Ngai ye wana. Omemi yango nyonso? Oh, nanu omona te. Nanu omona nga te. Tika. Euh, sumba susu. Yo. Bumba mosusu ya elamba. Eh. Pesa fere, fere sumba biloko ya kolia, hein? Mbongo. Sala calcul. Tekisa ngai Ozwa mbongo, osomba biloko okotuna mbongo euti wapi? Hein? Lokita tosala programme. Bino bokasaka na kokufa boye. Ela, Naza na siasi na ngai te. Kasi nga monoko esala yango nzete. Soki okokende wana fo osala ngai nakokabolela yo. Somba, oyebi supi ya biloko kuna na Bosala noki, pesa ye kaka kosala calcul. Akotinda nga na wenze okomaka. Te, zwa oyo. Somba soso na biloko na kotia na kati. Bongo mama ata pantalon nakozwa te. Okozwa nsima, kende mbango te. Natikaka kaka na culotte moko. Nalobi okozwa nsima pele. Kende nanu, kende mbango libumu ekosofi ntango namoni biloko na sepe. Bravo. Oui. Nga naza na science na ngai. Mama. Mosala eponi bato te, eponi ekolo te. Nayoki bato mosusu baza koloba kiyombe wana. Te, nabeti te. Nga alobi na kovandela bango calme, nga na ye. Eh, eh papa. Justin c'est du travail. Koyiba français ezali malamu. Justin c'est du travail. Quel travail? Oh, du boulot. Bika! Ngai! Bika! Nabimi wana. Nayebisi muyombe wana. Eh, longwa. Mosusu moluba. Eh, ngai bisa bino baluba matamba. Ala longwa wana olamba. Longola ye. Ngai nazaka moke ya bandundu. Mwa taba moko ya moke ntango nabimi na kati. 4 wagons. Eh! Oui, wagon wana etundi na bakoko. Yo! Nalobi, ngai nasakanaka te vraiment. Nalobi, eh bon, chef, ntango nasili mosala nalobi, chef, avant naya kobanda alobi, mwasi na ngai alata kitoko, tolia kitoko. Pika. Mwana na ngai. Pika. Tala bilamba nakomaka kolata. Tala. Tala bilamba epasuka. Eh, ngai ochange. Likolo na change. Eh, ngai ochange. Okoya, eh. Ochange na yo mama. Mama ochange na yo. Gouvernement ya sika balobi ke tout homme est faillible. Papa Boni. Oh, Bokilo. Boni. Bien papa. Boni mama. Oyo leki ya nani ya Bongo ntango kaka moni mbongo nda ye. Oh. Papa wa biso tozalaka na bakiti. Vanda na yo awa. Te nazokende na ngai. Hein? Okokende? Ah, malamu. Ndenge nini bino kuna? Toza bien, toza. Nicole pe aza malamu. Semeki Nicole aza malamu te. Nini? Semeki aza malade. Nicole akobela? Azobela. Wow. Wow. Ah, toyoka nanu, toyoka nanu. Ya solo semeki. Abeli nini? Hein? Azoyoka nzoto bien te. Mutu mpenza moye te, tolali te na butu ya lelo. Kaka mutu? Mutu. Sikoyo Asinga eza malaria. Aza na ndako to aza wapi? Aza na hôpital. Toto Dieu. Akoti hôpital? Eh, akoti hôpital. Na mema Nini hôpital? Semeki ya adi moto aza kuna. Yaya na yo moto aza kuna? Mpo na nini na butu buyaki koloba te? Papa na butu tokoloba ndenge. Yo nalingaki naluba. Mais nakoloba te. Di. Oya mbongo wana. Ekosala lisusu nini? Mais tolanda mwana na hôpital. Zwa moko, zwa moko te. Zwa nini? Pusa ndako. Eh, pika. Eh, nalingaki na shior mukawa te, olobaki nini? Nazwa nini? Jean Kitunga soki eloko nini eza tokende moki. Pika eh. Wambango tokende. Eh, azali grave. Batie ye bonbon. Te, aza na bonbon te. Aza kopema. Azopema. Na nzuto aza kotambre. Pika, zwa lipapa. Yaka malembe yo bi oh. Pusa kaka kopusa fere uya. Ndenge omoni ba aza na changement. Changement eza te. Eza te. Akobela makasi. Simbelanga. Tokende. Tokende te. Aza kotala. Papa toke kaka. Aye adi azali kuna. Ya parking ya lobo yango. Yango oyo kaka na Oyo eza na ba Jean Jean Mateta. Yango oyo. Bon ndenge nini banda toyaki ba client bazali te. Okomona bango ba mama bakoya. Bakoya. Eh, ozali pressé? Ah, eloko ebandeli ya mosala nazala pressé te. Osombaki kwanga te. Ah, mbongo lelo nazwi te. Mais avant tobanda, faut kosomba kwanga. Yo omelaki ti te? Nameli te. Tovandeli nanu nchesa, toniemi, toliniemi niemi nchesa ale. Epesi biso yo nini? Epesi biso courage, eh tokosala mosala ndeni. Tozela mama ayaka awa, oyo adefisaka bakwanga, tokozwa epai na ye. Eh? Awa papa ndenge nayebisi yo, mosala ezali makasi. Soki makasi nio ezali, mosala na yo kosala. Likusu ya nani? Oi, ya ngai. Ngai moto. Tokomemela biloko na Ya ngai. Ye azali moto ya sika, ngai moto ya Te, ngai nalingi kaka oyo. Oyo, eh? Oyo. Mpo namoni bapine nango eza bien. Mais ngai azali moto ya kala, ye azali moto ya sika papa. Te, mpo ya ye bapine ezali nanu ya sika. Ya ngai papa. Yaka tokende. Oza na nini? Nazali na masaka ya masango ezali wana. Masango? Zela nasalisa yo. Benga yango. Yanga. Mais mobulu ezala te. Mobulu ezali te papa. Mama longwa wana. Lekisa yango kuna. Yango. Oyo. Oyo. Nasaki moko combien? Même sanga. Simba. Nga nakoka. Papier, tombola. Eh, nanguna. Ah, grâce na boye papa. Meme, eh, taboye. Eza opese te? Nasengana nanyo Tambula malembe mama Tambula malembe na mokili Tambula malembe mama Tambula malembe na mokili Tambula malembe na mokili Tambula malembe mama Tambula malembe na mokili Bongo love palado Nanyo Sala peti mama mama nga nasengana nanyo Tambula malembe mama Tambula malembe na mokili Tambula malembe mama Mosala ezali makasi. Soki makasi nio ezali, mosala na yo kosala. Likusu ya nani? Oi, ya ngai. Ngai moto. Tokomemela biloko na Ya ngai. Ye azali moto ya sika, ngai moto ya Te, kala. ngai nalingi kaka oyo. Oyo, eh? Oyo. Mpo namoni bapine nango eza bien. Mais ngai azali moto ya kala, ye azali moto ya sika papa. Te, mpo ya ye bapine ezali nanu ya sika. Ya ngai papa. Yaka tokende. Oza na nini? Nazali na masaka ya masango ezali wana. Masango? Zela nasalisa yo. Benga yango. Yanga. Mais mobulu ezala te. Mobulu ezali te papa. Mama longwa wana. Lekisa yango kuna. Yango. Oyo. Oyo. Nasaki moko combien? Même sanga. Simba. Nga nakoka. Papier, tombola. Eh, nanguna. Ah, grâce na boye papa. Meme, eh, taboye. Eza opese te? Bakupese. Chape kote kuna. Bati bongisi yanga. Pusa monte bokosala nini bino? Ah, di. Bana bino kwa. Saka kuyi bokufuta. Ezangi mibale, mibale. Mibale ka. Mikate. Simsanga. Simba wana. Papa changa. Ah, koma kile kufuta. Voilà, na mopanzi ko. Mosusu. Malembe utaba bokupasula saki ya bana. Allez, jali kolo. Malembe kombe. Ekoti ekoti Pita, pita. Okokoka kilo. Obani mosala sika mokoka. Kusuka kubukana. Nakoka te azongisa kuna. Eh, makolo ebukana nga. Tobona oyo. Allez, sima kuna. Eh, tiala kat kat. Benda, allez. Voilà. Nabi kilo yo okokoka ngo. Nakoka te pona. Obani mosala sika papa. Eh, soni ezala te obani mosala sika. Yo osali contre basimisa na ngai. Ngai, ngai ezali ngai. Eh, simisa na. Yo ozala na nsima kuna. Papa tokende kuyi. Eh, tozokende. Oyo mbongo okoluka yango. Kuba yo. Malami kasi yo. Nyonso oyo yo. Mosala yango ezala. Mosala ezali Mosala ezali tata mama. Mosala ezali tata mama. Lesangana ya libusu. Zila ya libusu. Yaka liboso. Simba, simba. Kaka fle. Eh, nakangi yango. Yaka. Yo leka boye. Ale simba boye. Ale tokei. Nani? Oui. Papa, okomona kilo, hein? Simba makasi. Mame. Malembe sitavutuka mushi ya Angola. Malembe sitavutuka mushi ya Angola. Lelo saba na ndula le grand formateur Werrason. Nakoswa bango mabe na forme. Nakolakisa bango ke Tati Maria na kati ya mode aza. Kosi oyo lokola eza kosi ya Ambroso. Lelo nakoswa bango mabe na forme. Nakobeta nkosi oyo ntango nakobenda awa na nga nwani epesi marke me nkosi oyo nazobangela yango so nalati yango ntango ndula ekovide baya ebele bakoya komenase nga mpo na nkosi oyo ifai nazala na maître georges champion alemba mpo na sécurité ye kuna aza danze bien maître sipi luwangu deux fois te nkosi oyo bato bakomela mai na tongo. Tati Maria, ba programme ebele ebele ozosala boye, yo na nani? Semeki, lelo samedi ti. Il fallait jeune azala kitoko, alata kitoko. Semeki Nicole, nde Nico? Ah, semeki, tati lika ya pongi. Semeki, bona moni yo courage te boye mpo na nini? Bakisi na omela te ezolembisa nga, docteur ayebisa nga efale azwa repos mingi. Donc ba douleur yango ezo continuer kaka? Te ba douleur ediminuer. Ah ediminuer hein? Nga mpe nazosala veste na ngai mpo lelo nakozala awa te nakozala te nakokende ndula zamba. Okende wapi? Nakokende ndula zamba nakoyaka alobi dimanche. Zamba so nini wana? Oyebi zamba te semeki? Okamwisa ngai mokili mobima bayebi Werrason ye moto aza na top mikolo oyo. Okamwisa ngai semeki Werrason. Nayebaki na nkombo wana te. Ah, oyebi ye kaka na nkombo ya Wera? Mosusu esengeli quand même nzela epai ya na yo. Semi nayebisi yo te. Yo mpe ozalaka neti yaya, oyebisa ye. Po ye moko ayebi ba matata na ye. Oyebisa ye, eza problème te. En tout cas semeki naza na problème moko mpenza otungisa ngai mingi. Problème nini? Ah, problème kaka ya na yo te. Na yadi asali. Lelo semeki so nakufi botungisa famille na ngai te. Famille na ngai eza na problème te. So nakufi liwa na ngai liwa na ngai eza na mutu ya yaya na ngai. Yaya di semeki oloba bongo. Okozoloba makambo ya odaye. Fo naloba te. Eza mabe. Ebi so ozoloba bongo wuti na maladi. So ozoloba mwa kodaye eza mabe. Ba demo baoya bazwi maloba wana basali na make na bango eza malamu te semeki. Nakosueta ba biloko ya bongo te. Semeki nakoloba bongo te mpo na nini? Bino boyaka awa na ba problème na bino epai Adi, nalobelaka bino mais soki ekomi kaka na problème na ngai Adi okomona kaka oh zela lobi, tokomi lobi, oh zela lobi, tokomi lobi, oh kaka ndenge wana. Dernièrement awa na proposaki ye ke asombela papa machine ya fufu, mama na congélateur ba se débrouillera na bango. Adi andimi abi akosala. Ti na moya lelo nazomona likambo moko Adi azosala te. Simi ye moko yebi comportement ya Adi malamu. Ya Adi azalaka ndenge wana. Po asala likambo, il fallait ko rappeler ye. Omoni meme makambo ya voyage na ngai. Po asala yango donc manœuvre yo oyebisa ye, ngai nayebisa ye. Po asala yango il fallait o rappeler, o rappeler ye. Ya Adi azalaka bongo. Ozomona? Mais sembe ngai nazoyebisa yo na kati yo maloba te. Ya Adi so asali makambo ya voyage na ngai te. Tokoyokana te, tokokabwana. Toza kaka biso mibale hein, tokokabwana. Wanga nayebisa yo. Loba na yo. Yayo na boyi te, yayo akosala na yo oza kote na ye te. Yayo akosala. Mais ya nga nazoyeba te Adi azo neglige yango soki po banda na vandi na ye na naboteli ye te nazoyeba te. Mais soki po na kobota nga aza na problème te. Dernièrement ah tokendaki pa docteur Anselme Kasota a confirmer que nakobota pe naza nanga mwasi ya kobota. Ngai asi nakendaki rendez-vous na ngai etikali aye banda babengisaki ye ti na lelo ye wana alingi kokende te. Docteur yango azalaka wapi? Na Ngiri-ngiri. Semeki akokende na ye. Ne t'en fais pas, komona pasi te akokende. Aza mokolo, aza quand même moto atangi, akokende. Omona pasi? Akokende na ye. Mokolo nini? Ayebi ye moko. Aza mokolo te. Ta mosusu ye nde azobota te. Ah, te akobota, akobota na ye. Akobota semeki. Sikoyo tala dernièrement azalaki na hôpital, papa aye azoyebisa ngai ke azwi mosala. Nani papa Tito? Papa ayaki na hôpital ayaki kotala ngai azoyebisa ngai ke azwi mosala na yango vraiment en tout cas nakumisi Nzambe na ngai po tala age papa akomi wana azwi mosala. Nakumisi Nzambe. Seloko osekisa ngai. Ozoba mpe okumisi Nzambe. Kasi nakosala nini? Na age ya papa na bino ozoba okumisi Nzambe. Nakumisi Nzambe mpo apeseli ngai me mobali naza na ye alingi kokipe makambo na ngai te. Papa bino esako mokolo te. Age wana compagnie nini ekondima ye? Na age wana nde bakopesa pension. Jamais mosala. Bonjour. Bonjour. Papa Koba. Père. Obetaka nde boye? Eh, nga abeta na réchauffer pour dola match mona 15. Na 15? Na terreau ya susa wana. Hein? Papa Koba terreau na mela pema moyen te. Melisa nga pe. Ba physique osali awa. Esila te ya bino ezalaka kaka. Kasi yango kaka tosalaka chaque. Mais oyo biso mpe tosalaka wana ntango tozalaki na classe. Mais wana eseri na bino oyo eseri na biso. Papa, eloko oyo osali awa ezalaki na classe bakotuna ngai koba leka liboso. Nazali wana. Wana natelemi boye. Position. Allez. Nzembo tobanda koyemba oyo. Tete pole genou pe genou pe genou pe tete pole genou pe genou pe genou fe. Bongo te papa koba boye tala. Tete pole genou pied tete pole genou Ah pied. genou nde yango oyo. Yango oyo. Bongo oyo. Oyo épaule. Ah nde sangisa kaka yali kaka yango moko. Bongo mama akei wapi? Mama abima etongo papa. Abimaki tongo? Abimaki tongo akenda koluka makala donc yo moko oyebi kaka. Ah mikolo makala mpo na mbula. Soki ateki makala te moyen tolia. Ezali te. Yango abimaki 5 heures akoluka makala. Mikolo moyen te bamama makala bakomona pasi. Pasi. Bambula eleki mingi hein. Avant azwa makala ya bien faut ake 5 heures. Yo moko oyebi makala epola. Bongo papa akei wapi? Nalamuki te? Papa aza wana alali. Oh! Mais yo oyebi te ena mosala yango ekoki? Kasi lamusa. 6 heures oyo ebeti soki 20. Lamusa ye wana aza wana. Ah! Pika! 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 Odi, boni! Odi! Ah! Oyo ngonga ekoki kala okoroka te. Oh! Odi! Eri oyo boye 6h30 yango olingi kobeta. Oh! Nini boye? Shibanga, shibanga, ye ye ye. Nini? Eh, mandimbi. Hein? Mandimbi njitu mobimba mandimbi banda kaka ndenge nayebisaki yo lobi nakoki te saki oyo tomemaki pusu wana moni nalali te omoni yango nayebisaki yo ezali oyo osali ezali okoso soki badouleur oyo okoyoka baninga ebandeli bamemaka na 4 3 yo omemi 12 saki mbala moko Kozanga koyiba, kozanga koyiba nde moto ekosala ngai boye. Yango esali ba douleur, mais ekosala eloko te, soka tokende. Ebebisi nga ba dibon, ba dibon na njitu awa na mokongo naza kokoka te. Wapi? Ah, nini? Ah! Lokola mwana moke. Oh, mwana yari akoyoka noko. Epai wapi? Wana wana te. Makoto yo njitu nyonso akosala. Yo ozali lokola mwana moke boye likambo nini? Telema tokende, ere yango ekoki. Nakokoka. Sokola monoko tokende. Koloba nakokoka te, oyo namonaki lobi. Malamu naluka métier mosusu. Nabaki mosali ya tata mama. Omoni lobi boliaki bien. Tokeye kokoka. Nakokoka te. Toke patron koluka yo ko. Azali bien moto wana. Sike nakokoka. Okokoka. Tala. Ba nalingaki nazwa mosala oyebi awa na Kianza. Kota ya wenze ya Ngaba na nini na terrasse shopping nani na shopping epai ya Mabeya. Mabeya epai ya Mabeya. Aza kobengisa ngai namemaka ba casier. Non. Mosala maloba yango nayeli yo mosala malonga. Okokoka te. Okokoka. Sambela okokoka. Ezali première fois. Bongo lelo lisusu namema. Simba ngai. Simba ngai. Oh! Eloko nini okokangela boye kwa mwana moke? Oh, kota, kota. Wana maboko te osimba nga nini? Nakosimba lisusu te, kota yo moko. Bango bayibi te, madame mpe ayibi te. Eh, kota kasi. Nayibaki si. Ah! Oyo pasi mpenza, eh? Kosala bato boye yali pasi mingi mawa. Nakozela yo. Nakomema lisusu mingi te. Eh. Batone wana eleki. Olekisaki kilo. Ezali bozoba na yo moko. Bozoba na ngai ndenge nini? Kasi natunaki yo, ngai na yo tozali gaz moko, omoni poids na ngai? Pika. Oyo nakotuna yo ngai be ngai na yo tozali gaze moko. Yo yango olobaki tokokani na gaze. Omoni yango? Lata malembe okokola nini? Ezali ba douleur. Ekosila ekosala. Ba douleur na fini nini? Mai ya mongwa. Ndango oyebisaki ngai na fina mai ya mongwa na fini njitu mbimbi. Ekosila. Naza koyeba bandimbi mandimbi na njitu. Ok, bon, mosala ezali tata ezali mama. Tala ndako ndenge ezali. Ndako oyo ya yo ezalaki boye te. Eloko ekomi kotala porte ekomi kotala kote ya kikoso. Nzoka ngai nayebelaki porte awa. Awa mai. Rideau wana omonaka awa rideau yango wana ezalaka drap. Bolongolaka yango? Eh, na ntongo natandaka nango na nini? Na butu nalongoli tolali. Oyo makambo ya soni okosala efika. Toke. Mwana wana aza. Fere! Papa! Viens. Soko mama ayi luba na ye ndenge kaka naza kobela me nake na continue kaka mosala hein? Oke mosala? Eh. Ah, oyela ngani? Soki lelo bakotika train epai na ngai nakoyela yo bakoko. Train? Ça va na oze. Bakoko hein? Nakomema yo bakoko. Yebisa mama aloba mama Kusey apesi ye mbote hein? Na ba pesa bango mbote kuna. Merci. Na ba yuyu. Ok. Ah. Nadine, Nadine, biso mwa mabe ngai yano vraiment nauti classe nalembi vraiment nakati nakuta misi otyaki na moto nzoko otyoyo na moto te boyo okutanga na osani kasi yango oweli bilamba mpe bilamba nde eza très important ke biloko bilamba olati tobebisi yango na osali te batida koloba nini oyo abebisa yango yo tonga ozoloba kasi encore lelo osali mpo bato ya quartier bayeba ke wi yu moto akosala mosala yeba mpe ngai mokabola biloko lelo so okabola okaboli kaka zela bongo deklare kaka yangani ya yo nini otaka na olia zela nakosala mena nko oyokaka nko mama okabola yango te ngai nde mona kosimba nzungu zela ye yu nde beto lisolo moko boye lisolo nini Ali eh ya yuyu. Amina école biso. Kana tobeta ba masolo boye. Ba classe biso bando beta ba masolo ba papa. Bon nga papa na biso asalaka boye asalaka boye ya yuyu. Nga lokola nayebi te. Ata koloba. Oyebi nazongi nsima esali nga na solo. Tala likambo ya leki na nga Nadia epesaka nga souci makasi vraiment. To nayebaka te vraiment maman soki atunaka papa soki atunaka ye te. Hein? Nayebaka te esika papa asalaka donc esalaka nga motema pasi. Yo yobi ke nga lelo nakotuna. Otuna? Si mama ye nakotuna ye vraiment. Eh, nga nakotuna. Oyebi na cahier de communication na so nakomani. Okomani? Eh, nakoma compagnie te. Compagnie? Eh, nga kuna ya nakoma homme d'affaires. Koma homme d'affaires? Akasi. Ya solo? Eh. Oyebi no te me okoma kaka. Eh. Kasi mobola te titi boyo nakoma nini? Wana classe na babanga ko mabe. Babanga nga mabe. Eh, nga vraiment il faut natuna. Tuna ti. Yoyebi ke ana ntango nabelaki ya papa aloba ye nini? Ayebisaki yo nini? Ayebisaki yo nini? Ayebisaki yo kende hôpital baswana bango bana basi mpe ka bana mibali. Oyokaki te? Est-ce que ezalaka? Ezalaka nango te? Ezalaka te? Ezalaka te. Mpo ndenge akenda mosala so azongi te, olandi wapi? Soki kaka topesi communiqué na radio ke papa ko babungi. Eh, tolibe papa mbimba. Ezalaka te. Papa bayuyu abungi Eh. koseka. Ezalaka nango te. Tala wana misili yango nano otie na moto te. Mama, obibengi nga azalaka tour ya tongo, ye moto azalaka tour ya midi, samedi batangaka te. Tita, mposa ya misili eloko nini ezangaki? Nga naosukola bilamba ti. Efale otia na misili na moto nsima osokoli bilamba. Nayebisaki ye nde moto aolamba, nga naosukola bilamba. Soki nga nayaka te kasi. Mposa na bamisili na yo kuna. Heure oyo bato bakolia heure nini? Mama ata 18 heures tolekaka ti. Ozoba mpe mama ata 18 heures. Mama osombi? Nasombi ti. Ah, bilamba na bino pasi natamboli mingi vraiment. Ah. Nasombi kaka. Ok, lakisa ngo osombi kaka na monoko olakisa no mpe te. Nazolakisa bino ti. Nadine Okoma nde nga. Nadine presse awa. Nazala presse te wapi? Kenda kopansona maboko no kuna. Bilamba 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 bozwaka mpe na classe eh. Eh, nga nazala nanga mayele mama. Ma, oyo ayo yango. Eh, mama elamba bien boye. Oyo ayo yango. Ka oyo naloba ye vraiment. Yo nde mama mokonzi. Voisin. Eh. Oh, Ma oyo Osepeli? oyo eh. Osepeli vraiment. Yo yebi vraiment mama. Natia kutu na lipeka. Ah. Na osombi ya bino kaka basapatu nsima. Nazongi na mbongo ndambo. Mama mbongo ekoki te. Makambo. Sala tia biloko yango na moto ko. Mama, excuse nene tuna likambo boye. Likambo yango moki. Mama eza yango grave te likambo kaka moke. Mama mpo moto banda osala discussion moko na yuyu yango na otuna soki papa asala. Discussion? Papa bino soki asalaka wapi? Yango boza kodiscute moye bosala misala eza te boza kodiscute kaka papa bino soki asalaka wapi? Eh, kasi otuna mama soki papa asalaka wapi ti mpo yo ko mobali oye pesi papa asalaka. Nga nayebi place papa bino asalaka te. Eh mama. Rabi tout puissant mama. Eh, ebele bambula ofandi na papa vraiment mama. Eh, boboti tokomi ba jeune fille oyo pesi papa asalaka te. Bongo mabe eza wapi? Tofandi na papa ya bino 25 ans, nayebi nanga bisika asalaka te. Nabandaka kotuna liboso, papa osalaka wapi alingi koyebisa ngai te. Naboyi mpe naboma libala na ngai likolo ya mosala. Toliaka bien, tolataka bien, makambo nyonso elekaka bien. Bon problème eza. Donc mango bakende toliaka tolataka bien nde eza société ya papa asalaka. Eh mama. Yo so omona soda aya kotemela papa ya bino awa. Oyo toye koluka papa koba. So mona. Mama ya biso te. No yo jour ka basoda baoya ande oyeba mosala papa. Akamwe ya mama. Akamwe. Omoni balobi verite oyebi te. Bon nasala ni ata bino moko. Oyebisa na cahier de communication na nga nakoma nini? Okoma nini? Nakoma compagnie bona okoma nini mama? Nga ko nakoma homme d'affaires. Omoni mwana mayele. Mama ayebi nde pe te oloba kaka mwana mayele. Aza mwana mayele ake kokoma homme d'affaires, yo oke kokoma compagnie. So mona bakoma compagnie. Bonga sikoyo nayebi na nga te nakosala nini? En tout cas likambo bolobi mpenza epesi nga motema mpasi. Soki papa ya bino na pokwa ye, soki papa ya bino na pokwa ye, botuna ye. Totuna ye te mama. Botuna ye. Boza deja ba Papa Kifumu! Papa Kifumu! Tata mwasi! Tala biloko wana eza rechaud. Tata mwasi! Nabakisi mungwa! Kobakisa mungwa te! Yo moto ozolamba biloko yango? Mosungi yango pena lolembi te, nameki moko. Oyo omeki wana, part na yo deja ya libele elongwe. Okolia fufu ya pamba. Yo okomi nano na ndako oyo. Eh, okomi mpo kolekisa eh? Chera moto. Oh, Emily. Tonton salela misala, nakuteka chaque jour na misala. Vanda. Eh, yo eh. Ndenge nini ko? Bien. Ah. Ndenge osala misala boye. Mwa mosala oza te. Mwa mosala biso azali. Boso bwana mwa mosala osala mosala te. Eh, yo eleki. Boseme fifi na bino. Seme fifi akende kilo. Ah. Na bebe. Na bebe ya biso. Yo oza fort hein. Ndenge nini lobi omonana ete? Omoni yo. Nazali bakopi wana ti naza koyebisa yo bien lobi koluka ngai te nakoya te nakoke cope moko boye. Kopi wana esimbi? Kala. Ya solo. Ekolaki lelo mosusu eye lisusu. Wana lelo toke tombale. Ah, kasi kosala mosala moto aza te otika nani awa? Bato baza na bango. Bato baza eh? Ndeni lobi? Eh, mama, lobi tosalaki intérêt moko ya comptabilité. Pasi nakosa yo te. Koloba boye. Eh, intérêt mokuwa. Nabetaki yango kaka ndenge wana ndenge wana te mbele ekai pasi namonaki ndenge moyen ntina kosala te. Osaleli nga? Nasaleli yo ndenge nini? Ezalaki pasi bongo nasalela yo. Hortense. Oh, ok. Ah, omoni yo eh. Soki ezalaki nga nde nasalelaki yo nasali ya nga nasali ya yo. Yo olinga osalela nga mpo omoni kokoki nga namoni eke na okoka te. Encore yo botikalaki kaka yo na professeur. Nga abima ye moto ya liboso. Bongo bocours nini bozwaki lobi? Lobi tozwaki kaka comptabilité. Apesi interro, alapesi une copie. Liboso apesa ye nanu copie, ntango asilisi apesa interro. Mais copie yango mpe ezalaki mingi te. Ezalaki mingi te. Hortense, naumela te. Naleki kaka awa opesanga ba note nga mpe nakende. Oh, boni yo ozalaka boye? Yo soki oya ozalaka presse presse mpo na nini? Hortense, nayebisaki yo bien na cope na okende eh yango te. Pesaka ba note mpo na oya butu na ozonga su boye te naleki kaka mbala moko. Tikala mosala pesanga ba note yo ozalaka kaka boye soki moto ayeki kotala okangami kaka azala te osala mosala. Vanda nanu. Ah, kezi ba note na na presse. Ah. Hortense. Mwa mosala misala. Yango mpe oyoka monene te. Hortense, sala nga azowumela te. Biloko ekolia na supu kalakale. Hey, hey mame, bayiba te. Kita malebe. Bayiba te, mama bayiba te. Soma. Kita malebe. Eh ngai. Wana te. Ngai. Eh mama mukongwe. Eh. Kobe. Obuki buki nga. Aïe aïe aïe. Eh. Malembe, kilisanga malembe. Nakofanda kiti. Nakofanda te. Nakofanda kiti. Nakofanda te. Papa, ozobela vanda na kiti ko? Etali yo te. Elonga penepene na ngai. Ai ai. Oh, lela nayoki ye. Esili esili. Makala ya suka na nga bangonya bakosala bafeti. Yango banzembo nyonso ekosila lelo. Oh! Babati banga bakudila bana bakudila papa. Papa, abeli nini boye? Nalobi ngai nayebi yo. Buka, buka. Okobenga papa nani? Ezali Ngai nayebi yo. Hein? Liboma na yoki? Te, liboma na yo nalobi na yo. Kama ndeni ozomemi. Okotuna ngai mpona nini ngai nayebi yo. Papa koma mpo ene ozalaka boye ko? Na modele olati ya bangombe bamona ola zamba balanda yo. Limbisanga papa. Papa koma. Ngai naza na bana te. Te mpo na moi ndenge omemi ye ofandi mpe mama mabe. Yo soki omoni ka motu na ndako oyebi ete fo banda oswanisa. Bon, atuni ngai mpona nini nazali na likambo na Papa yo. limbisa Ya kokana mwana ngai yuyu. Te Okoki papa. kokana na di. Limbisanga. Nalingi konzembo mosapi te na kosokisa yo. Me tika kogangela ye soki oganga ganga mpa na ngai kogangela. Koba nyonso oyo moto olukili nga. Papa. Mama. Nini boye? Nini boye? Nga nazalaka boye ntango nayaka. Oyo ezali mort, mort vivant, moto nene ye. Azali liwa. Maladi abela na nzoto na ye. Yango ebimi. Wemia mokaka ma, wemia kakede yalala. Tosala, tosali, tozwi bakiria. Tokomi wana tolie mwa kwanga tozalaki kolia. Tomata, ake kozwa komela saki. Insecte saki. Nga moko. Ye moko. Yango esali ye boye. Elobi bilobaloba. Kosanza ye moko. Tombola ye nani kafe. Yango mama, nga na yo tozali likambo. Nalobi, nga na yo tozali na problème. Te natuna yo nano. Nga na yo tozali na problème. Papa, nasali nini yango? Bongo yo omemi moto maladi ozotiki na sisi bongo ndenge nini papa? Wemia ma, wemia ma, wemia minyanga. Telema mama. Womionjolo. Ajene kolabe. Oh ya ya, oh ya ya. Papa nini esala pasi o? Nalobaki ya liboso etala yo te. Mama, yo na ye boyebani? Te, yo pesa ye mbongo. Pesa ye mbongo te yo. Yango yo wuti wapi? Faute nyonso ezali ya Papa, patron. ezosalanga pasi hein. Sikoyo yo ye na moto. Esala yo pasi, yo ozali mwana na ye, esala yo pasi na likambo nini? Bosolo papa na ngai te nakoyokile mawa te Ale papa. nongo kuna. Oyoyo. Mame, Natikala na Papa bo- Koba. boza na nini na makasi bopangusa nga na nzito. Te papa, tika koloba mingi hein. Nyonso oyo ndeko na yo. Nayaka koluka mosala, mosala yango ake kolukila ngai ya buyi. Nazongaka buyi na ndako ya mama. Bofuta transport. Telema tokende. Nakokende te. Telema tokende te. Simba ete. Tala biloko ya salite. Bon, Mama, yo na biso nayi koloba mongongo na yo te na koloba na yo. Tika Ngai nazali ye, ndeko na yo te papa mama. Koba, tika ye. Yo oyebi ngai. Kobe. Ngai na yo tozali kati moko. Sikoyo olingi Eloko nini? Nalinga nini? Olingi osala nini? Eloko nini bokolakisa ngai? Kolakisaka basi? Yo modele okolakisa ngai yango. Koba. Ngai nayebi yo. Nini oyo ezala ndenge Esali yo nini yango? Nalingi koloba mongongo na yo te. Mongongo na yo Mais nalingi tika ye, tika ye, Koba, nini ye osala batika ngai. Nini yo mpe lisusu? Moto koluka mokongo. Eh, papa oyo, likambo nini boye ko? Awa. Eloko nini ezali awa? Papa, eh, likambo nini boye? Ndoki eza yo. Papa Kifumu. Nakondima yo te. Papa Oliaka sani Kifumu. moko eza yo ndoki. Nakokende na bilamba oyo te, na change. Papa Papa, aza motema telema. malamu te papa. Mama nakokende na bilamba oyo te, na change. Telema papa. Wapi boyi na Oza bino? moninga ozobela Alléluia. ozobela boye vraiment. Yango Amen. simba ye. Mama simba ngai. Yango lobo yo Simba ye azoka pasi, Abeli. simba ye. Mais yo ozalaki kingo ebende. Ekomi boye Etali ndenge. yo te, etali yo te. Simba ye azoka pasi. Ekomi caoutchouc. Monoko wana ya Papa pamba. simba moninga ko papa. Malamu te. Akotala manongo akosimba ye moyo. Mema moninga malembe yo mpe. Papa, eh, papa. Wana motema mabe. Akokende boye. Ko? Nakomema yo te. Simba Nakoki ngai. kosala bilamba. Lembisa likambo nini boye koyo? Simba ye kuna. Simba ye malembe ko papa koba. Buye. Ibendi yango nde. Longola basali nga opération. Buyi. Bosambeli ye. Kilo awa. Nini yango boye? Papa Emily soki olandi ye ka obanda osika loka air nyonso. Eh, otosi nga nakei. Nga nakei. Memaka malembe. Nakotika yo. Koba nyonso yo moto olukili ngai. Nalobi nakotika yo. Yo moto olukili ngai nakoluba. Na pe mo ngai nakomona. Mosala ngai nalukela yo. Nakoluba. Ah. Kisa ngai. Kitana. Kisa ngai. Kitana. Oyo eza komonisa nga pasi. Nakokenda te. Hey. Telema. Nakokenda te. Yango mwana mwasi azalaka Bobette. Azali te. Tika ngai. Bobette azali wapi? Nalobi hein. Tika ngai. Tokei. Nakoluba. Tala bisana ya mbwa. Tala bisana ya mbwa. Eh, nakosimba kaka. Tokei. Koba yo moto olukili ngai makambo oyo. Liwa na ngai ezali yo nakoluba yango epai ya mwasi Okoloba na ngai. nini nabaki na yo bayeba te. Na bakoyiba. Soki nalobi na yo ozali goigoi, ozali goigoi ya solo. Ozali goigoi. Emie mogaga emie. Oyo na français babengi inapte. Ozali goigoi, inapte. Emie mogaga mawemie. Na otumini emie. Oyo monoko nini? Tokei. Bebe mwana na ya. Nini? Nakotambola lokola mbwa na kokende te. Tala sardin ya mbwa. Komema ngai te, simela basapato. Nakokende lokola mbwa. Telema. Eh. Tokei marembe. Emie. Tekosala biloko boye kopika. Okoloba koloba nini? Tokei boye nzela yango. Nyanga nzela. Papa. Papa nini papa na ngai ozonguna lokola mbwa boye papa. Mama. Ai, ai kosimaka wana te. Nasaliki sitan. Accident wapi papa? Rai matiri ngai rai. Simela ngai. Mama. Simela ngai leka kota. Malembe zala. Simba ye malembe Eza malembe papa te. Vanda na se vanda. Vanda. Papa koba nini? Mama. Likambo oyo ngai namoni oyo ezali koluka ngai makambo. Ye. Eh, pika ezali liwa maladi oyo abela mbula na mbula yango ekobima. Mosala nini ngai nake na yango? Namemi ye wapi? Mama tokei na mosala epai ya patron kuna tosali mosala me lokola nzoto ezali malamu te naye na ye na ndako yango nazoyaka na ye mosala nani tosali kosala tout travaux oyebi tout travaux mosala nyonso tokosala Mama simba nga nakende na ndako. Papa malembe te Simba kotoyo. papa malembe. Yembisa ye malembe. Bebe mwana kalenge na banana baseka baseka ya basema go. Mwana mwasi azalaka azali te. Tokendaka te papa. Simba nga sapato. Papa koba mosala yango nini ozobaka te papa Tout travaux mama ezali tout travaux. Tout travaux nini papa koba hein? Bayeba te nalobi. Yo leka kotoyo. Bayeba te. Bayeba te nini? Papa nini yango oloba te papa koba malembe te moto azobela papa koba. Azobela te ezali badouleur. Bayiba te mama bayiba te. Bayeba te nini papa? Eleka na konda lopin. Loba nanu nini? Bayeba te. Ezali nini mama? Mama simba nano boye. Yo ozali makasi te tika ngai mona mema ye. Okoka te totombola biso mibale papa. Moseka ngai te. Likambo oyo inspecteur Shob alobaki likambo oyo. Malembe Makambo ya ya oyo ya maladi ya moto oyo. Malembe te papa koba tika na ye Omesana koseka bino na lupango oyo. Bosekaka ngai kaka te. Mokolo boyela bino. Wemie mamogaga ma wemie. Emogaga mie. Kilisa ngai. Nakutika yo ngwa. Okenda. Ye mpe moto aobela oseleka bo papa koba. Yo. Waya ye ye ya yo yo. Waya ye ye. Hey. Papa nini papa na ngai papa. Mama nini mama na nga mama. Papa koba mosali na oyo okendaka kolukela ye papa koba. Alukanga mosala ya train. Ezali eloko te mama. Ezali pasi maladi. Wana ekwelaki nga eza rai. Biloko kolia na nzongo kala kale. Ngai osuka wapi papa? Bayiba te mama bayiba te son. Tika jila. Malembe papa malembe. Mame. Mama. Ngai toko. Mama eh. Biloko kolia na nzongo kala kale. Papa libanda. Sama. Mame. Telema. Mama. Uyake. Yela ngai tokwe. Koba nini lisusu na mobali ya nanga? Bika nzambe. Akosala eloko te. Asala eloko te moto alembi. Imbe na makolo panda. Kusa itoko awa na moi. Yaye. Bika eh. Wana eza rai. Malembe. Wana eza rai. Bika nini? Ngola ye moto. Afanda awa ti alala awa. Bika lala. Ezali rai. Mama. Nini? Koba nakoyeba te tipiki nga nakoyeba te. Papa pasi wapi? Ntango naza koleka nayuki kaka na rai nakotambola na train rai ematili nga na mokongo. Mama eloko ezali te. Eloko ezali te oyo ezali maladi moto ekosala. Maladi moto ekosala ye boye. Ezali eloko moko te bozwa idee mabe te oyo likambo ezali. Ezali maladi. Bozwa idee ya mabe. te eke mateli yo koloba maladi te papa. Bino bakolia na nzongo kala kale. Yopi yopi makele yo kosala nini? Papa pasi wapi papa? Bayiba te, mama bayiba te. Sama. Makambo olukeli ngai papa koba. Nosuka wapi? Simbaka na. Na mosapi ya monene. Eza lokola Rai ekweyaki wana. Rai ekweyaki wana. Lofanda wateli papa koba moto azoka pasi. Koba tika kofina. Boshi bomona moto aseli. Tika kofina ekosala. Papa. Epesi nga maladi ya ndeke. Papa papa nini? Maladi na ndeke lisusu pika. Mama. Kitisa makolo. Vanda moke papa. Vanda boye. Oyo nini kosala bolongisa basi? Ah! Opianga mai. Mai? Mai ameli mingi. Kuna nasombela ba mai. Mama nini papa? Mama osala nga boye mpo na Papa nini kosala mama? nga boye te papa nazaka nga moko na kosuka wapi papa? Tozalaka biso mbali mama na osuka wapi Papa mama? na ngai. Yo kobanda obandi mosala maladi. Mama, ntango nalobaki ke nake mosala nabiki na ntongo awa nakomi kaka ndenge nayibisaki yo train wana namemaka ale rai elungwi na mabele ebalukili train ngai nazalaki na se nabiki ndenge bomoni Ngai nde eloko nakoloba na bino yango. Pika soki bolingi boboma ye boboma ye na ndenge na bino. Nani Ngai nazali moto ya famille na bino te. Nani aboma pika? Lokola bolakisi ngai na memi ya mosala nasali mabe. Eh, moto oyo ngai nafinga nani? Oyo ngai naboma nani? Eh? Ah, likambo oyo liwa na ye soki akokufa ngai te nazali témoin. Na likambo Oyo oyo. olingi okoboma ye. Ngai nakoki koboma ye te. Okomatisa ye te na likolo kuna. Na molimo bozali na yango mama nakoloba na bino. Nakorikote bino na molimo bozali na yango. Papa koba. Sans te. Ya yo Sans moko. te na molimo Ya bozali yo na moko, yango. ya sans Sans te mama. Naza na likambo na bino te. Papa koba biso Naza na famille. Papa na biso azaka ye moko toza ya famille te papa koba mosala nini oki kolukela ye? Mama. Eh? Mosala nini nalukeli ye? Mosala basalaka nyonso tout travaux ya ri. Brigadier asalaka. Oyo aboyi maso basalaka. Mosala tokosala ezali tout travaux. Tout travaux yango mosala lelo na yo kokoma ya tout travaux. Lobi ayaki na biloko boyaki te. Toliaki biloko yango nde tout travaux. Butu na ye soki tru travaux yo Lukela ye nini makasa ya ya nzita manga na avocat. Bobenda. Botokisela ye bofinafina ye. Ekosala eloko te. Ah, ah, Ezali douleur. Ezali douleur eloko moko te. Yango ye patron na bino ntango amoni pika boye asombela kisi te. Ngai nayaki mpo nayebisa bino. Ngai nazongi nayaki kotika makambo ya mosala kuna. Oyoyo! Nicole, ngai nakei. Na yo lisusu mama mpe ozali mabe. Ozali mobali azali na mbongo. Alengango ayemba anga cheri na lelinga mingi. Papa. Nzambe. Te nalamuka. Papa koba osimbi nzela okei sikoyo otiki moninga na na pasi bo papa koba. Ah papa na wana wapi? Papa Koba. Adi adi moto alukeli nga nyonso oyo. Papa Kobe, osali mabe. Adi na ngai na ye mosusu kaka ke lobi nazalaki pa papa papa azobela makasi. Na ngai na ye mosusu ke lobi nakendaki pa papa azobela makasi. Abela nini? Nzoto mobimba kaka pasi pasi ya na nasalisi examen te fallait lelo opesanga mbongo mpo nazonga nasalisa examen. Mais lelo naza na mbongo te. Oza na mbongo te ndenge nini? Bongo soki ezalaki ye te ngai sikoyo ngai osala nini? Mais je te dis que naza na mbongo te. Oza na mbongo te mpo na nini? Yo soki eza kote na bino osalaka noki noki mais soki okomi kote na yango okomi koboya koza na mbongo oza na mbongo te ndenge nini? Mpo eza kote na yo te. Kote na nga. Si obelaki awa, nani apesaki yo mbongo? Naboyi te eza yo mais wana mpe aza bokilo na yo te faut beta tolo. Naboyi te kobeta tolo, naboyi te mais til que naza na mbongo sikoyo te. C'est ça. Ado eloko ozobosana ngai aza likonzi ya famille wana lokola ngai naza na mbongo te yo nde okobeta tolo mpo osalisa papa na ngai mpo en tout cas nakoki kosala likambo donc eza nde yo yo nde okosala. Nalobi ya nalobi Nicole. Pourquoi bino basi bo comprenaka te soki moto ya bino aza na mbongo te aza na yango te soki nazwi mbongo naboyi te azali papa azali papa aboti yo mais c'est tout comme papa aboti nga hein mais sikoyo naza na mbongo te tu attends soki nazwi mbongo nakopesa yo kende na hôpital c'est ça. Bongo soki nake kuta. Donc sikoyo obligé obligé nga sikoyo c'est ça. Nazo obligé yo te. Mais alors. Adi ozokamwisa ngai ye hein? Ozokamwisa ndenge ozoloba ke oza na mbongo te sikoyo oza na mbongo te ngai nasala nini na minute oyo ngai nasala yebisa ngai ngai nasala nini. Sikoyo olingi impose nga? Nazo impose te mais eza droit na yo il faut osala po obala ngai donc il faut osala eza droit na yo ngai nakoki esika mosusu te eza yo nde faut osala. Il faut kosala ozoba bien il faut il faut français boyebi il faut. Mais il faut sikoyo mbongo eza te, il faut, mais mbongo eza te. Nasala dimanche, lelo dimanche nakende mosala te, nakolokota mbongo na nzela. Oyo mobali ya ndenge nini? Yo na ndako toza na économie te. Ah voilà, économie, qui dit économie, pas aller oke kaka ozwi osali yango makambo mingi. Économie eza babombaka mbongo na ndako, so lelo problème ezwi yo, okimi mbango mpona na likambo wana. Je la disconviens pas, naboyi te, naboyi te. Nicole, est ce que ozo comprendre yango te? Ozo comprendre yango te? Il faut comprendre ça. Yo oza na injustice mingi, injustice na yo eleki. Oza na injustice ya solo te, oza na injustice makasi. Kote na yo ozosala, mais soki ekomi kote nango ozoboya. Ngai soki ekontinue ka bantuka, nakozonga na kikuku wana, nakozonga. Ozonga? Nakozonga ko, nakoboya yango te po peut-être oza na volonté ya kozonga epai na bino, mais ngai nazongisi epai na bino te. Nakozonga mpo bainjustice na yo eleki. Okozonga sitati ye wana te. Est ce que démarche naza sali? Nakozonga na ye biso, nakozonga. Okozonga? Nakozonga. Ah, soki oza na vie ya kozonga epai na bino, voilà, c'est ça. Oyo eza raison te. Soki okozonga, zonga kaka. Ogisi mobali akoya te. Te, ayebisaki nga so awuti mosala akoya. Ndenge nini alali ndeni? Beboye mama, beboye ndoko okomona alembi boye. Beboye. Ah, Fana nani? Augustine. Nani mwasi akoba? Eh, pika. Nga? Kosunga te mama, akoyoka pasi. Esili atiki esili. Mwasi akobe. Papa. Mama, nasalaki mosala na te. Lobela ngai. Mobali oyo nanga alobi ke soki te enyati ye nakoyeba te yango yo mobali nyoko basalaka mosala. Ah, mama nayebi wapi ayebisaka nga oyo asalaka na kompani na kompani kompani yango mpe nayebaka te. Ezali société. Société nini yango? Société ezanga kombo. Société ya kompani. Ah. Eh. En tout cas vraiment oyo nga nakoba nayebi te. 25 ans nafandi ne nayebi ata eloko te, kaka kompani kompani. Yebisa ngai mpe nayebi te. Bongo amemi moninga na mosala, moninga akomi boye. Eh. Ngapi ngapi moto asika nabandaki kala mingi te mama. Obaluka. Nabaluki te, nabaluka te, nakatisa eh, wana mama nabandi na nga kala te. Kokoma libusu nakumi kaka bwima, bakamati wi wagon bapesi ngai nakende na nzela ya Matari. Nakei deuxièmement bakamati 14 wagon, nga moto moko mama nabandi kokenda buyi. Nazalaki na train, rai elungwi na se, emateli ngai na mokongo, nabiki ti oza komona ngai awa mama. Nakokaka te, fie na nga bakisi. Apesi ye pommade de café na fini ekosimba te. Makasa yango na fini na fini boye ti ekosimba te, na fina lisusu nini? Kasi mbofiniki ye makasa te. Nyonso oyo, nyonso oyo kaka bato misato babumisi ngai. Liwa na ngai eza na maboko ya bato misato. Soko nakufi, ya liboso mwasi na ngai, ya mibale mobali na yo koba, Ah, pika. ya misato patron na biso. Nayibi bato misusu te. Pika ko basali nini? Eh, pika ko basali nini? Okomaki awa osoyaki bongo otiki bana na banani? Ah, bana batikali bango moko te. Koba oye? Na ye ma makasi oyo ofina. Koba. Sangisa ofina ye. Avocat, avocat. Lisusu ekosimba te, nafina lisusu. Osofinaki ye? Nafini oyo bayebisaki nga nafina ekosimba te. Sikoyo ayoki ndenge nini? Beboye papa, kolelalela butu mobimba ko tata yo kobebisa kolela. Koluka makambo. Kasi ndoki ye te. Ngai nazali ndoki. Azazin. Ngai nazali assassin. Oba oyira nga bamatiti sikoyo avocat mobiso. Eh, nasalaki mabe awa namemaki no mosala. Kasi mabe ya bino bato mwindo yango. Azazin. Yango nakoloba na ozali goigoi papa. Ozali goigoi. Mobali azalaka boye te na miso ya bana basi bazali awa. Biloko nini eloko nini nabomi yo? Nasali yo nini? Eh? Si natunaki yo ngai na yo tozali gazi moko, ondimaki. Kasi bayeba te ndenge nayebisaki yo. Eh? Bayiba te. Bayeba te. Somo. Koba, ngai nazo comprendre awa te. Pika azoloba ke moto abomi ye ezali Volvo yo na patron. Nani abomi ye? Nini? Ngai nabomi yo? Bino misato. Ngai nabomi yo? Bonjour papa. Bonjour. Bonjour papa. Papa mbote ya Mbote. Bonjour mama. Mama. Kingi za kosala bien te. Fere. Fere. Mama. Oya na kiti awa. Ah, bonjour. Boni boye. Ai, ai, ai. Kosimba makasi te, kosimba te. Kingo eza kosala te. Kingo? Loyala kiti mbango te fele. Kingo na ngai ekangami. Alingaka kiti te, longola kiti wana. Na kiti lisusu te boni. Longola kiti, longola kiti. Na kiti. Nazofanda. Te. Kiti esali nini? Longola kiti, vanda na itoko. Ngai moto azofanda. Papa vanda na. Ezali maladi moto akolobisa fanda. Totala soki kiti ekoboma ye. Aba. Oza malamu? Moke papa. Eh, Nzambe. Mama, ezalaki nini? Accident. Mosala akendaki koluka mosala azonga maladi maladi ekobela pamba pamba asimba awa awa te balobi natia bango pomade de camphre bakobenga pomade de camphre na fini akoyoka te ekosimba te natie makasa ekosimba te nalemi yango omoni nga navandi ya ndoyo kosala soki Eza na kingo. simba te papa ekosala Nani wana? Oyo asimbi nga nani? Ka bokilo na Bokilo na yo moto asimbi. Nani pika yo ozali lokola mwana moke boye. Oh, di. Koba. Eloko kolela yango oyo. Non, nakoki ndima yango te mama pasi ya ndenge nini. Soki Wawawa! Papa! Inemi! Inemi na ngai ezali yo te. Yo olingaka koloba vanda okobela. Azoka pasi mais ozosimba ye ka place ya. Koba koba koba. Bumanga. Papa yo mpe tika koloba. Yo ozoluka makambo. Omoni yo bomanga. Kanga. Ozoluka makambo liboso eza awa koba koba. Nga na bomi te. Papa koba. Mama. Yango mosala oyo ndeni yo kendaki kolukela papa akomi kobela nzoto pasi pasi boye. Mama, ngai nabomi ye te. Ezali mosala nini? Tout travaux. Tout travaux oyo papa na bino amemaki ye. Tout travaux ndeni. Bonjour. Wana nani ayi? Patron ye, patron, patron. Papa Koba. Patron. Patron yango akomona hôpital te. Papa. Ndeye patron. Patron na biso ye. Bukilu. Bukilu e. Papa. Soki omoni liwa na nga bato babumi nga ezali ye patron koba na mwasi na ngai. Ika boni okoloba makambo ya soni bona miso na ba. Eh? Makambo ya soni okoloba ngai nabomi yo na tato. Ah, mama, omoni likambo oyo yango nalobaki? Ngai nakendeki nakutana na patron te. Patron natiki maloba kuna epai ya ndeko na mwasi. Kasi chance mpe lokola patron aye, nasiri makambo ne ekoleka bien. Mais monsieur. Monsieur. Excusez nga nayebi yo te. Oui. Papa oyo aza bokilo na ngai. Mais nazo comprendre te mosala nini opesi ye komisi ntina eta oyo. Mosala ezali mosala papa. Etali yo te koba. Mosala ezali mosala. Kasi nini mosala nini? Papa Koba, papa Koba. 25 ans nasali. Papa Koba. Beau frère azotuna patron na bango. Ngai te. Patron nde azolinga koloba mais yo ozokata ye. Hein? Mais quand même eza gentil te moto kotika moto na eta oyo. C'est pas Ezali mbaimbai. Ba douleur likambo nini nakobengela yo. Papa Koba, papa Koba. Patron. Ozalaka boye. Patron ngai nalingi natuna yango mosala oyo na bino bosalaka eyi na kompani te moto akobela na eta oyo bokipa te kisi te kinini te eloko te Comme ça azo ko abandonner moto boye monsieur. me mosala ya bino kompani ezalaka te soki société babenga Ce n'est pas bien. Mama lokola ye. C'est pas gentil comme ça. Lokola ye patron yango lokola ye tozwa ye tomemi kaka na compagnie ya Ce n'est pas gentil. Compagnie yango eza na Ce n'est pas gentil nini tokokende nini na compagnie na bino ozwa traitement. Kompani yango bakomemi wapi bino mozali boye? Eh, eloko nini bakokosisila awa te bapesi bino mbongo. Kasi compagnie bino bosalaka. Ah, nakokobima na kei na ngai. Papa Koba. Papa Koba. Patron. Koba azobela azoka pasi. Ce n'est pas gentil. Papa Tito. Mama. Ozo ofina Kingo te. Papa Tito. Mama. Ozoyoka nini? Naza koyoka mandindi. Hein? Njutu mobimba mandindi na mandindi. Ebandi bana mokolo nini? Kanda kaka kobe. Papa Koba ebandi mokolo Patron. nini? Eh, mosala maladi oyo ebandaki lobi nango na ntongo ndenge nayebisaki yo ezali badouleur ezali maladi te Ah. soki balingi baboma ye na famille na bango eloko nini bakobomela ndako oyo C'est très bakikuku simple. oyo oba Hein? Maman, keba na kombo na famille okoyoka maman, maman. Mama. oyo kolakisa mosapi boye nani nakolakisa Papa mpo na komi Koba. Mama, Oyo kolakisa mosapi boye nani mama. Ngai nazali neti na yo Mama e to ngai nazalaki namelaki nazalaki mabe nazali na mwasi te Aza mpe na mwasi. Volvo eleka te. Mama e. eleka te ayebi te Mama, mama. nini nini Mama. Te. Mama. Papa Koba oza susi ya camarade na yo te. Papa Koba. Aza aza vanda te. papa kolanda Papa Koba. makambo na oyo te Papa Koba. Présence sangi eza na ntina moko awa te. Pardon patron. Pardon limbisa biso. Oyo nani? Ye Oyo nani? ngai, oyo ngai. Papa Koba. Oyo ngai nani? Oyo mwasi na ye. Ah bon? Eh, oyo mwasi na ngai. Oyo mwasi na ngai. Kasi Ebongo. oyo Oyo mobali na ngai. Oyo nayebi te azali mopaya soki na Tozobela. oyo nayebi ete aza na famille na bango te. Oyo. Oyo mwana na ye. Mama. Oyo mwana na ngai. Mobali na ngai. Okosipike makambo yo ozalaka na famille oyo. Yeyo. Oyo mobali na ngai. Oyo tokaka aza na mbongo. Mama. Bato yoka ngai nakoloba. Sila na Oyo loba. mwana ngai ya liboso. Oyo mibale oyo mobali na mwana ngai. Oyo. Oyo pika mobali na ngai. Oyo ngai mobali na ngai. Bon mama. Oyo. Mama. Papa yo ozobela tika yo kolobaloba boye ko papa patron na bino Papa aza Tito. te. Kasi briquette. Papa Tito. Mama oyo mobali na ngai. Oyo mwana na ngai ya suka. Papa yoka na patron. Yo oza na mobali ah patron na bino ye azoloba te papa. Okomprendre ye babibo nde ekosala ndenge bana ebelisaka elobisaka. Navandaka na ngai. Volvo oluka. Luka tokolia nini? Yango oyo Papa bolia Tito. te. Papa Tito. Mama. Yoka ngai te. Yoka ngai. Oza na mposa ozwa traitement. Eh. Mais monsieur, traitement ou lelo. Mais na ye tout juste. Lelo. Monsieur kokata ngai te oyo. Mais monsieur. Ah, mais non, toi tu aussi tu ne connais pas. Aujourd'hui, nous tu n'es pas fait ce traitement lelo. Mais Je connais ozwa pas, traitement. monsieur. Est-ce que naza nzambe mpo nayebaka aza malade? Eh. Mais hier ça la pas. Mais bauti oyebisa ngai, Oza- bauti oyebisa ngai sikoyo na Ayoki yango ntongo. te. Azali angelo. Soki na me déplacer na ye awa, c'est tout juste mpo na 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 nasalisa ye. Aza travailleur aosalisa. Oyengela ndako na ngai. Loba sele loba lioko. Papa, Molimo na ngai papa, mokobeka. papa. Aza na posa ya Mokonzi. traitement. Eh, tata tala mpona tetema te boni. Patron. Vanda papa. Zonga patron. Ngai vanda. Zonga. Papa. Yo ozali Mais moto non, hein. olobaka lingala mingi te. Mais- Omeza koloba français. Soki batumoli ye mpe tokolakisa yango. Digiri de quoi? Quel niveau? Papa, Tala papa, attention. papa, Na patron te. Kasongo. Luka na kasongo. Nani kasongo? Soki ngai nazali kasongo yo ozali Paul. Na Andre. Kasongo ya pamba pamba. Vanda. Olingi obumisa ngai. Vanda Papa toyoka Tito. nanu mama ye toyoka nanu makambo oyo nanu patron na bango aye nango toyoka so mosala yango eza mosala nini. Merci. Hein? Mosala yango eza mosala nini? Ngai kasongo. Ebongo boyebi mosala asalaka te? Asalaka na Kasi compagnie. patron yango nalobaki na bango likambo mosala. Tout travaux. Na nini na Kokata tout Mama. travaux te toyoka nanu. Yo oyebi mosala mosala mobali asalaka Tout te? travaux. Nayebisaka nga kaka asalaka na Tout compagnie. travaux. na gare ya matete. Papa Koba. Tout travaux. Oyebisa mwasi no mosala Ah, osalaka te? tout travaux. Ezali tout travaux. Ngai nakuma kokende na ngai nzela ya bakongo. Papa Tito. Mama. Oyebisaki mwasi no mosala osalaka te? Ngai nalobaki namemaka bawagon ya train. Nabombaki te. Tout travaux. Omema wagon ya train mokolo nini? Na rai. Ra ya kote nini? Ya nini ya ya wenze. Papa Bozoyoka nini? mosala bara yo oyebi mosala bawago ndenge ezalaka Papa te. Tito ozoyoka nini? Ozoyoka pasi wapi? Nazoyoka nzitu mbimba pasi. Pasi? Eh. Bon, c'est pas grave, hein? C'est pas grave. Eza mosala. Hein, maman? Akoyoka papa. Na compagnie na ngai naza na hôpital te. Hein? Eh? Nazalaka na Mais hôpital. toliaka bien. Zela loba. Mais traitement ya batravailleur na ngai nyonso ngai mona nazwa yango en charge. Société. Hein? Société en nini En charge, mais pas Bon, société, c'est dénomination une, eza te. c'est une société Tout privée, travaux. mon cher. Eza Na kati privé. ya maloba te biso posa na biso eza. Non, Oyeba papa na biso garçon, asalaka nini. garçon, Oza na oyebi ngai mwa te, koloba te. oza na temps ya kokata nga Oui. parole. Na kati ya parole te mais toza na besoin toyebake papa na biso asalaka wapi. C'est Tout ça. travaux. C'est ça le problème. Mais est-ce que eza na devoir na ngai na oyebi so papa nosalaka Tala wapi? makambo. Mais si. Tala na. Papa na papa na bino aye koluka mosala epa na ngai, napesi ye mosala. D'accord. Nabengaki ye aluka mosala epa na ngai. Kasi ye mosala nini toyeba te. Mosala nini bokoyeba ezali tout travaux. Koba nakoloba na yo te nakoloba na patron. Boni boye Lelo ozalaka. oyo mama, so papa Koba aza ndenge aza boye, nawumeli na papa oyo mingi. Nawumeli nasali ne 25 ans. Témoignage na ngai ezali pana. Hein? Ti lelo oyo nabandaki na numéro 1 ti na 140, c'est grâce à papa Koba. Oyo mwasi Alors, akomi monene boye. Papa Koba amemi moninga na ye mpo asala mosala epa na nga. Mabe eza wapi? 140 Il fallait la quoi? refuser. 140 quoi? Numéro ya J'ai 140 chariots. 140. Ah Tout travaux. Sérieux ndenge nako. Donc naza mama naza na 140 pouces Tout pouces. travaux. Pusu. Pika. Mama. Pika. Koba. Mosala yo osalaka ya pusu pika. Ngai char. Oyaka ye pika. Ngai wagon. Koba osalaka nde pusu. Tout travaux. Pika nayebaki te nzoka boye. Nzambe na Te ngai na ngai. wagon. Eh, patron. Nayoki yo olobi. Mama tika nanu. Patron olobi awa. Mosala oyo ngai nasalaka. Na ndako na ngai bana bayebi te. Mwasi na ngai ayebi te. Yo obimisi yango. Kasi ndenge yo obimisi yango, kuswa yo moko okokumba yango. Nakoya so na ndako na yo te. Oki? Po kokomona ngai bote ngai nakosala mosala okobimisa sekele na ngai na miso ya mwasi na Papa ngai. Koba. Koba. Papa Koba. Hein? Papa Koba. Eh? Nga Tout nakata travaux. yo te, hein? Monsieur. Ngai avant nakoma ndenge naza sikoyo boye. J'étais pousse-pousseur. Eh, okozongela yango. Nazalaki pousse-pousseur. Okozongela. Nabandaka na pousse moko. Le na ye osala concours nakomi na 2 pouces. Okozongela. Papa oyo tobandi na ye. Ti nakomi na 140 pouces. Okozongela yango nalobi na Où est yo. le mal? Kerimar, kerimar. Donc olongwe. Nalongwe na ngai nakoya te nakozoba osali nakoya te. Nalongwe. Hôpital na ngai. Monsieur. Botika ye te na hôpital. Monsieur, comme c'est un devoir, hein? Lokola eza devoir mpo na ngai. Bomema ye na meme na hôpital napesa traitement, azwa traitement. Makambo Koba okosa ngai. Papa Koba Koba. okosa ngai 25 ans nafandi na yo. Ozosala mosala pusu. Tout travaux. Merci. Nga kutu nabumbaki te nalubaki namemaka ba wagon. Oyebisaki ko wana obomaka pusu yo oyebisaki nga wagon. Ezali mosala, pusu ezali mosala. Koba mema ye. Ezali eloko te, ezali mosala. Ozoba mpe mosala. Ezali Mama mosala. Shibaka yo. 25 ans Di, Koba. papa Koba, maman, tika ye nanu, tika ye nanu, tika ye, mema ye. Papa Koba, olika papa mosala papa. Nakomona pasi nakofina ko mama na moto nakata nzoka pusu. Mama. Bawela mbongo na mokili mama basila kokufe eh. Bawela bumengo na mokili mama basila kokufe mpo na boye yo mbongo eh. Nga nasala yo mbongo eh. Yo mbongo yo uta wapi mbongo eh. Baboma tata mpo na yo nga nasala yo mbongo eh. Baboma mama mpo na yo yo uta wapi mbongo eh. Ayaya waditunga nga nalila na nani waditunge.